bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili ya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba mana 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete mwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango tokokokisa biloko wana tokokokisa ebandi deja moyoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sanga
10e anniversaire de la disparition physique de Maman Suzanne Nkwakiadi Kiangani. Mesdames, Messieurs, bonjour, merci. En train de commémorer le 5e anniversaire de la disparition physique de celle qui a incarné les valeurs de Maman Marie-Mulou Kiawangazitani, épouse du père fondateur du kimbangisme, Papa Simo Kimbangu. Sa disparition vers l'au-delà a profondément affecté les fidèles kimbanguistes en raison de son engagement et de son soutien indéfectible au service de l'Église. Et voilà, c'est dans ces contextes que nous vous invitons à suivre avec une attention particulière les déroulements ou les moments marquants de ces cultes placés sous l'égide du conseiller et représentant personnel du chef spirituel, Papa André Mbengue. Ngonga ya mibale ebeti programme na biso to bande yango na nkombo na tata mwana tata moyo mosango. Tosenge na mama dirigeante banzembo aya kopesa biso loyemo ya bato banso. Ya silisi ma conseillère nationale ya collège résidente en kama ya kopesa biso libondeli ya bato banso. Tilwa nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kyangunza nzambi tilwa nza 2 3 nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kyangunza nzambi tilwa nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kyangunza nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi twafuluka
tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambanyi twafuluka vuvu kyame 2 3 vuvu kyame munzambya moyo kemuwantwanzaku ngatukonsovangwa kyanza yayi vuvu kyame munzambya moyo kemuwantwanzaku ngatukonsovangwa kyanza yayi tusadila salu kya nzambi mukeleka mukeleka vimba mbangi twafuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbangi twafuluka. Tusam munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda verela nzambi eto papa kisolokelu kelo nzambi eto papa dialungana kiangani nzambi eto papa simo kimbangu kiangani mwanda verela mama mwilu kia wanga nzitani mama nge kimpovila kieto papa simo kimbangu kiangani tata tukutondele mumamo utugangidi nge inzambi eto ngangi zulu yentoto yebyabyo bibimonikanga yebikabimonikanga ko tata utukebedi mpimpa mvimba utugenidi akalumbukiki unu papa lumbukineni le 1er juillet betu bana baku tuzawedi ntinu tumenti kukinlongo kari unu tutayindula diaka papa ngiendolo yi mama kwa kiadi tata tuisidi tufukameni yelomba kunge tata nzambi kari lumbuki unu lumbuki neni zibu dina dizibuka nzamvimba kabazeiko vo muntu sirinza we libundu diringei tuzeidio idina tata simoki utuloluka muna masumu meto utugana mpesa mpasi votu sala mana mena muna lutumulunge tata nzambi nzai ngevuidio ngeuganga yo zonu tukeri mule 30 juin nzamvimba RDC bayanga leri mukusepila nkinti ule 30 juin kanti kabazeiko nani umona mpasi tubaka kimpuanza kanti betu tuzeivo nge tata simo kimbangu kiangani nge kwa kuvuidi yinza nge uyirikanga makulu didi ye mambidi mpiku sadiretiko mena muna idiau papa lungi santilu luzazo mu programu ikubikiringe munamudinza otutarida Afrika, Europe, Amerika, zi Oceani nge kakafoti lungi samamo mpasi nzai toma otutaridi Kongo Brazza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola nge kakafoti jirika musavo makongo mamata tuzai savo faites-moi confiance idiau papa betu bana evina ingei tudiatisa tutira masumu bio bitatugana mukatiki Yerusalemu ngemo sitata nzambi nzawisa mieto tuwa tusimba tusarila dio muna ntsukulu tubakela dio ndani mosi ututuadisa muna nkumbwangese ye mwana
Nkombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Tokomi na etangeli na biso ya liboso mokanda ya loyemo na Dawidi ya mokama na tuku misato na misato molongo moke ya yambo kino oya bisato suka. Nous allons lire le psaume de David, chapitre 133, du 1er au 3e verset. Tokotanga na nkombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Esengo ya kozala lisanga moko ya solo ezali malamu, ezali esengo soki bandeko bazali lisanga moko, ezali lokola basopeli yo malasi na motu ndenge basopelaki yango nganga Nzambe Aaron. Yango ezalaki kokita na mandefu na ye ti ekomi kotanga na elamba na ye ya solo soki bandeko bazali lisanga moko, ezali lokola malili ya kitoko ekiteli bangomba ya Sion to Yerusalemi. Ndenge mai oyo ezalaka na matiti ya tongo epesaka malili na bangomba ya milai ya Liban. Mpamba te ezali na Sion na to Yerusalemi nde Yahweh apesaka bomoi. Yango ezali bolamu ya libela. Na nkombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu toleki na programme ya bayembi ndenge programme epesamela biso. Nzambe akitelaka ukati ya mwana na ye, likolo etikalaka pamba, kino mokolo batiaka ye na ekulusu. Na mobu ya liboso, Nzambe akitelaka ukati ya mwana na ye, likolo etikalaka pamba, kino mokolo batiaka ye na ekulusu. Na mobu ya liboso, Nzambe akitelaka ukati ya mwana na ye, likolo etikalaka pamba, kino mokolo batiaka ye na ekulusu. Na mobu ya liboso, Nzambe akitelaka ukati ya mwana na ye, likolo etikalaka pamba, kino mokolo batiaka ye na ekulusu. Apesakelaka ete akosenga na Tata na ye po atindela biso mobikisi. Apesakelaka ete akosenga na Tata na ye po atindela biso mobikisi. Na mobu ya kotomoko nanga malibwana tukumibale na moko, Nzambe akitaka kati ya Molimo Santu yende kaka ki
kimbangu likolo etikalaka pamba nani wana ye asekwatu kati ya bambwala kino mokolo ya lelo yo likolo etikala pamba kuno nzambe akita ose basusu bazali kolukela nzambe nalola zokande akitaka ose azali kolia na biso azali koloba na biso amibombi alingi komimonisa te basusu bazali kolukela nzambe nalola zokande akitaka ose azali kolia na biso azali koloba na biso amibombi alingi komimonisa te na mobu ya kotomoko na kamali bwana tukumi vale na moko zambe akitaka kati ya molimo santu yende kaka kimbangu likolo etikalaka pamba nani wana ye asekwatu kati ya bambwala kino mokolo ya lelo yo likolo etikala pamba nkulu nzambe akita ose papa nyangenga kutima yonde nzambe yansole papa nyalunga na Tanzania yonde nzambe yansole papa kisolo pele yonde nzambe yansole kino nebo tubanga sodo mena mena olingaka komibomba isoto ebibilo bilobozali nzela ya lobiko olingaka komibomba isoto ebibilo bilobozali nzela ya lobiko papa jangenda kutikosana te bazali banzambe papa jalungana solo yonde nzambe ya solo papa kisolo lele yonde nzambe ya solo lino nebo tubanga sodo mena mena olingaka komibomba isoto ebibino bilobozali nzela ya lobiko olingaka komibomba isoto ebibino bilobozali nzela ya lobiko bandeko na ngai bokosama te bazali banzambe bazala lobosolo yindo ete toyeba te bazali kolia na biso ete toyeba te bazali koloba na biso ete toyeba te olingaka komibomba biso toyebi bino bilobozali nzela ya lobiko olingaka komibomba biso toyebi bino bilobozali nzela ya lobiko papa jangenda kutima yonde nzambe ya solo papa jalunga na Tanzania yonde nzambe ya solo papa kisolo pele yonde nzambe ya solo lino nebo tubanga sodo moya momola olingaka komibomba isoto yebi bino bilobozali nzela ya lobiko olingaka komibomba isoto yebi bino bilobozali nzela ya lobiko.
bakati bakoko bamolaki lelo ebongwani esengo ilaka Naliboke, c'est mon
tosimba mokana na tata nzambe na kombo na tata mwana molio mosantu. Tokotanga mibeko zomi. Tokotanga yango na mokana ya kobima to esote. Mokapotoko mibale molongo moke ya yambo kino zomi na sambo suka. La deuxième lecture, nous la tirons du second livre de Moïse, Exode, chapitre 20, du 1er au 17e verset. Tokotanga na kombo na tata mwana tata molio mosantu. Mibeko zomi, titre. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali Yawe nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Ejipito esika ozalaki na bombu. Kokumisa banzambe mosusu te, bobele ngai. Kosala ekeko moko te, mpona kokumisa yango, ezala ata eloko nini oyo, ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo, awa na se to na mai, oyo ezali na se na mabele. Kokufukamela banzambe ya ndenge wana te, mpo pe kokumisa yango te, pamba te, ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bakoyinaka ngai napesaka bango etumbu. Na bana na bango, bankoko na bango, pe na bana ya bankoko na bango. Kasi mbato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka na sima. Kotanga nkomo na ngai Yawe nzambe na yo na makambo ya mpamba te. Mpo ngai Yawe napesaka etumo na moto nyonso oyo azali kotanga nkomo na ngai na makambo ya mpamba. Kanisa ngai na mokolo na kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati na mikolo motoba. Kasi na mokolo na sambo ezali mokolo ya kopema na ngai Yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala soko moke te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baombo na yo, ezala na banyama. Banyama na yo ezala bapaya, oyo baye kofanda epai na yo. Pamba te, na kati na mikolo motoba, nasalaki likolo na se, ebale mpe na biloko nyonso ezali na kati. Bongo na mokolo na sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo na kopema mpe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe nzambe na yo na pesi na yo. Koboma te, kotambola te na mwasi to na mobale ya bato, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga na yo makambo te, koluka eloko ya moninga na yo te,
ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala ta nini na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu tosasa ye mpe tokotanga mibeko 12 ya lingomba tosala eta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka komela likaya te komela bangi to diamba te komela masanga ya milangwa te kobina te kotala mpe mabina te kosukula bolombo te mpe kolala bolombo te koswana te kobuna mpe te kosala nkisi te mpe kokenda epai na nganga kisi te futa mpako na leta kokanga kanda te mpe kobombela moninga na yo nkanda te ndima mabe na yo liboso na baninga kolia ngulu te ezala ngulu ya mboka ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te bamakaku nyonso kolia te kolia nyoka te na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu toleki sasa ye mpe na second tour de chant eteni ya mibale ya bayembi nous passons au second tour de chant na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu. Oh
kimbangu mitatu nyambandika katika yo yako salukia tata kimbangu kikasimbilina mama mwilu wabandikwa mulunda kalunda salukia tata kimbangu mitatu nyambandika katika yo yako salukia tata kimbangu kikasimbilina mama mwilu wabandikwa mulunda kalunda salukia tata kimbangu mitatu nyambandika katika yo yako salukia tata kimbangu kikasimbilina
Kolo mulimu mwanga mozangi kimya yokela ngai mawana byanga malisusu mwana wayo nazwa esika ondako nayo Kolo mulimu mwanga mozangi kimya yokela ngai mawana byanga malisusu mwana wayo nazwa esika ondako nayo Kolo mulimu mwanga mozangi kimya yokela ngai mawana byanga malisusu mwana wayo nazwa esika ondako nayo Kolo mulimu mwanga mozangi kimya yokela ngai mawana byanga malisusu mwana wayo nazwa esika ondako nayo koloba telaka ngai molimo mwangai mokomi konyokwama nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo onasengaka nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo onasengaka koloba telaka ngai molimo mwangai mokomi konyokwama nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo onasengaka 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 koloba telaka ngai molimo mwangai mokomi konyokwama nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo onasengaka nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo onasengaka nazangi kimya na mokili oyo ngolu nayo
nasengaka nazangi kimia na mokili oyo ngolu nayo o nasengaka nazangi kimia na mokili oyo ngolu nayo o nasengaka. na kombo na Nzambe tata mwana tata molimo santu tokomi na prière d'intercession mabondeli ya bato misato mpona kosenge na ntina na mpasi oyo ezali na kati na mokili na kati na banzoto mpe milimo na biso nde tosenge na ntina ye na mama Selo Lukinda Pauline Londongo awita yi Gabon ayela biso liboso mpona kobondela tosenge na révérend pasteur Bekonda Iyambe Jean ayeli liboso mpe na kobondela tosenge na révérend pasteur Lala Diakanda bango misato nde baponami mpona mabondeli. Nous sommes maintenant à l'étape de prière d'intercession et 3
personnes ont été choisies quant à ces. Nakobo na tata mwana tata molio moson. Enzambia kenda ungwa mumbo kanjena kwange kungwini kina Tusamba munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela tata nzambi mfumu Yesu yenge tata mwanda velela papa Simo Kimbangu Kyangani mwanda velela nzambi diantete papa katufueniko beto bana bakutu boko lobonso ba ambassadeur pasi voto adila nzamvutu ina tulombele tata wakutulemvukila lemvukila mbizeto tata mfumu Longo papa Simo Kimbangu Kyangani kadinge kuwanga sambu kyankwa masumuko idina nzambi eto avanto ayanti kalomba papa tulombele luloloko lo masumu kwange nzambi ankenda kadinge kwa kuna elendo yewisa kyaloluka mbiza muntu kunsi antangu papa Simo Kimbangu Kyangani kedi katata mulumbu kya unu kya nene beto bana baku papa tufuka mene mudila kwangeye tata katufueniko bika wisa wakutufuanisa papa mulumbu kya kya nene tukuvutu didi matondo papa depuis le 1er juillet 2025 nateye mulumbu kya unu kya le 1er juillet 2026 papa bika tata Simo Kimbangu Kyangani wakembusa wazitu swa kadingeye utugeni diaka souffle de vie yetulueki diaka muntangu ya ibuna papa tukuvutu dili matondo wanantanda matondo papa nkitulomba kwange bile mulozaya kadi kolongu tukatalombe letiko papa ngeze yendomba zetu mulumbu kya unu kya kinene kiki mama eto mama kwa kiadi wakutusisa mulumbu kina kya kala kya mpasi kya kiadi kansi mulumbu kya unu kikumini kya kiesi idina tuizi lufutu dila matondo pasivo beno lwatela mampasi lwatusadisa mumpasi tunezo munza tala lufwa mayela nsatu zimvita tata tulombele kwa beno kadinge kwa ku mama kwa kiadi inge kwa ku mama mwilu kya wanga mama bika wakutudila mvutu mpasivo lufwa muluiza munitu zeto ye mumiela mieto lutubanzi la kadi kunsiantangu mpasi zina yeto bisalu nkatu lugana bisalu kwa bana baku makwela mpenkatu gana makwela kwa bana baku mbutulu mpenkatu gana mbutulu kwa bana baku nsatu zina yeto twalo mama mengi kansi ntuneza ibike yimomo tuyekele kwa benu batatu banlongo munankumbwa seye mwana ye tata mwanda velela tulombilanga maonso Yesu mwana Davidi umfwekenda monoidi langa ndingalala
Nkombo ya tata mwana pe tata mulimo santo muzali sina biso papa simoki mbango kiangani tuzali senga bolimbisi na tina mabunga pe bikweli na biso bino bamona ki ete mpasi ekoya na mokili ekokakatana nde botiaki eteni oyo ya mabondeli ya pasi pete tosengaka na ntina na mpasi pe mikakatano ezingi mokili banani bakoki kosenga pete mpasi esila na mokili pete mokili ezwa kimia pete lingombe ezwa kimia banani bao batamboli na solo na kondima na bino na olenge na bino bangonde bakoki kosenga pete kimia ya na mokili biso misato toponami tokoki te papa tozali babungi na miso na bino bolibisa mabunga na biso pe bikweli na biso papa tozali bato papa tokoloba nini ozangi koyeba mokili oyo ezali ya tata Nzambe lingomba na mokonde bokitaki na yango nde bobyangi biso bato pete toya na kati na lingomba pete tokumisa bino lobi touti ko fêter 66e anniversaire uta Congo ezwi indépendant papa mais ezali kaka Congo mpase si la kate kolele si la kate konyo comme si la kate na kati na Congo papa mboke za kuluka meme kabwana biteni kasi lokola yo zali Nzambe lobaki ete Congo ekokabwana te tala yiki ezali na mboka Congo papa otela biso mboka Congo te papa otela biso mboka Congo te lingomba ekokisi 105 batata na biso bakoko na biso na masolo babaki ete tango mama mwela beti ngonga satana nde moto alimisa bimaki masolo na yena tata kimbangu likambo ekita na mokili ezaki na liko kitisi yango bon convention yokani mbula nkamsoke kopi sata zwa makambo nyonso zwa ba responsabilité nyonso kasi soki kokimbula nkama obimi papa tokokisi 105 tozali kozela akobima ubi akobima te mpasi eleki papa mpasi soki eleki kondima na bato ekitaka papa pasi soki eleki kondima na bato ekitaka papa mpasi soki eleki yokela biso mawa papa yokela biso mawa pasi ya moto moindo eleki ndelo situ bakimbangisi mpasi eleki ndelo papa kanisa ya moto moindo papa atemika sanza lisumu nini papa ezanga kolimbisa ma tofukami na tina na mpasi soki tobwaki miso na bopito na biso papa moye ezali te bamosusu na bandako moye ezali te papa moye ezali te kuna na este papa barfeline bakombi kombie nyonso bazali kobela se kombo na yo nani akosunga biso bobelo tata simoki mbango kala tete yo nde molimo mosantu papa kanisa na moto moindo papa pasi umeli tango molai papa kanisa na moto moindo papa mpasi umeli papa kanisa na moto moindo papa lelo mokolo monene tobandi le 1er juillet sanja motoba obundeli biso bitumba tomoni makambo tomoni depuis janvier ti le temps de juillet bitomoni toyoki makambo ya ndenge na ndenge ke mokili kufa kaka lelo soki yo Nzambe ozalaki na mokili te ezali pasi
lelo toyipona mokomo elonga mama Mbuta bino nde balobeli boke kolobela biso na ntina na mpasi botikaki biso na mpasi boyebi mpasi mama yo lobaki ke okay te modèle mpasi oyo fona kena nalingisa papa pete mpasi na bino esila mama Mbuta botiki biso na mpasi ti lelo lingombe ezaka na yiki makambo eza kosimba te tosimba kuna mabe toleka kuna mokolo lingombe akufa lelo lo mosika bakonseil na bakufa lelo mosika toyebi te esika tozali kokende botela biso likambo oyo botela biso likambo oyo pete mpasi esila moto mwinda azonga na esika na ebandeli pete tosa makambo bino bolakaki biso kombo na tata mwana pe tata molimo santo eloloki wangetwizidi dowiza watuloloka eloloki wangetwizidi dowiza watuloloka mambo mengi matuzungidi mao songeuzemo njuvu yoyo kumfu nyilayo makasiku enzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi mao songeuzemo njuvu yoyo kumfu nyilayo makasiku enzampanga kwanda yena munkumba seye mwana ye mwanda velela nzambie to nkitelinda vova tata mini wabisamu bya mama mini wabisamu bya tata beto kwangeka katujilira ntangu za zonsono tata mwanda velela tata ngeye votikala pose beto tuna pose munankata ko bonto bana bana munkata ngudi kakabatalanga kati yobisa kati dikila kati lekisa mpasi tu yali kunchantango tata ngeye vuku zulunkembe kunchantango luvuvamu betu tulemba ne mutambula luvuvamu kunchantango tangu zazo menga mabantu matiamu kanga bantu batavua boto bufuila nga bansusu mebi papa tala kuna este tata bangeye banakuna bafute tomu kwa Yerusalemu kusatunga Yerusalemu nzambieto meni wabisamu bilutili kwetu dirila kwetu talisa betu kwa ngeye kaka sula talisa ntangu za zonsono katune tini nikankakako kwa ngetata mwanda velela Exode 14 voto dingala skala na pi ngeye utonwani na tata mpachisi yali kunchantangu luvuva mulukondo kwa beto tata tutafua bonto ywa nsusu oya ventino zulu kwetu kwenda kwetu talisa nzambe tutufuila nkenda za kuzambandu kambandu mfuku tokele bonto mafua za nkenda tuvaka tuna bamoto mulikenda tumone lumu kyaki lumu toveni mukia ya musala tamula muzikamyo muzavyo mu malo masuwa mbuye bikondro meso kubalwaki sabuna bifulano ko nikuvutira matondo bakotira mu file bampile bantungulu bantwelo tatakale bawo ngaba tomasala ukankina yiba chatu zeti zo kusada tata mpevo kasala ku vintu salanga ngewo bunda ntuluwo wena makesa mako kanje kesa kanwana yembota myolo ko mbota mamalare katromo betu na mbota babya mpaka tunga Yerusalemu muna mavimpi yemomfuta tunga Yerusalemu nzambieto talankangwa kube mu mutomo kamu Yerusalemu bana bankole angole kuisa muzinjila bikabisibe kotila muna luvuvamu bavaika muna luvuvamu isalba kwa sala kenge tatu katunga Yerusalemu nzambieto kutuyamla ko satana to dumantulu tuli bana bani mu bundu yako
bete kutunwani tafuku ya mwini o tata wetu kutini na katula satana katula bantu bani milubunu la tata mwanda vele parce le bunu la kudia vevuva enjaya mvima pe vuva mo luvuva mo tutatomba karibu luvuva mo konile bote sarila bote tungila luvane luvuva mo luvane pembako moko parce tungile bundi akuda mvimba tata katuna mamengi mutela vuva kadi kabuto katuvova leteko milisaya ntatuti tsazo luvane la bonsu la luzolo lwako nkomba seye mwana mwanda vele la amen. Tosenge na komona tata mwana molio mosantu Reverend André Shongo aya liboso mpo na makabu tokomi na offrande. Merci. O nkombo wa tata mwana pe molimo santo ngonge koki pona muzwi makabu na yango tosengi na batata selo na bamaselo baya fliki botambwisa biso.
tobondela o nkombo wa tata mwana pe molimo santo nzambe na biso tozongisi yo merci na ngonga oyo elamu obongiseli biso na ntina ete na ntina ya makabo batata selo bamama selo batamboli bisika bana na yo bazali po ete kozwa lomeya tala banzoto ya bana na yo basali tike topesa bango kimia musolo tike ete esala mosala na kati na lingumba na yo mapamboli na yo nde toza kosenga onkombo wa tata mwana pe molimo santo amen. Na kombo na Nzambe tata mwana tata molimo santo. Na bandeko oyo baye na mwa nsima totangaki loyemo na Dawidi ya nkama na tuku misato na misato molongo moke ya yambo kino oyo ya misato suka. Totangaki mibeko zomi na Moïse ya mibale to exodo. Mokapo ya toko mibale molongo moke ya yambo kino oya zomi na sam. Nde totangaki pe
malako to mibeko zomi na mibale oyo ya lingomba. Nous avons lu le psaume de David, chapitre 133, du 1er au 3e verset. La seconde lecture s'était tirée du livre de Exode, chapitre 20, du 1er au 17e verset, les 10 paroles de l'Éternel ou les 10 commandements, le décalogue, et le 12 préceptes de l'Église. Maintenant, nous passons à la lecture toza kotanga boyebisi koyebisa basekele to Apocalypse, révélation de Saint Jean. Mokapo ya zomi na mine molongo moke bobele yoko oyo ya zomi na misat. Révélation de Saint Jean, chapitre 14, verset 13. Na temete soko biso tozwi tobali kotanga na kombo na tata mwana tata molio mosantu. Bongo na yokaki mongongo moko euti na likolo elobi. Koma boye esengo na bato oyo bakufaki na lisanga na nkolo Yesu. Molimo alobi ya solo. Mosala na bango esili. Sikoyo bakoki kopema mpona misala na bango ya makasi. Pamba te bolamu oyo basalaki ezali kolanda bango. Pamba te bolamu oyo nyonso bango basalaki ezali kolanda bango. Tokotanga lisusu na Korinto ya liboso, 1 Corinthiens. Korinto ya liboso mokapo zomi na mitano, molongo moke ya tuku mitano na yoko kino tuku mitano na minei. Première épître de Saint Paul aux Corinthiens, chapitre 15, verset 51, 54e verset. Tobani kotanga na nkombo misatu ya bule tata mwana tata molio mosantu. Najali koyebisa bino sekele moko. Biso nyonso tokokufa te, kasi biso nyonso tokobongwana. Yango ekosalama na mbala kaka na mokolo na suka tango kelelo ekobeta. Pamba te tango kelelo ekobeta bato bakufa bakosekwa mpe bakozwa nzoto oyo ekoki kopola lisusu te. Nzoka nde biso bato tokozala na bomoi na ntango wana tokobongwana. Pamba te nzoto na biso oyo etangama kokufa pe kopola esengeli ebongwana. Tokopola mbe akokokisa makambo oyo ekomama. Liwa esili. Emo ya bino misatu ya bule
Nzambe tata mwana tata molio mosantu. Tata kimbangu yozali ya bomo. Lolenge nkolo Yesu azali ya bomo. Nzambe yozalaka yozali kati na biso bikeke na bikeke ya bomo. Tata kisolokele tata dialunga na tata diange na konti mabino misatu ya bole bozali ya bomo. Mama Marimwilo kia wanga molobeli yozali ya bomo mama. Tata Kimbangu yo lobaki okobota mana 1950 yozali kati na biso. Tata Simon Kimbangu kiangani yozali ya bomo. Na molimo na nzoto ozali elongo na biso. Nzambe kati na biso batu. Kati na Yerusalemu ya sika. Matondi tozongiseli yo na mokolo mwa lelo. Tika kimia ezala kati na biso bana bayo. Tika oya ote ya biso bana bayo. Po ete liloba na yo Nzambe yango wana nde ezali bomoi kati na biso. Bipengweli na biso limbisa kotangela biso yango te. Tangela biso kokesela biso boboto bwa yo. Ebandeli pe suka ya programme yozala mokambi. Mobongisi na mansu. Na nkomo misatu ya bule tata mwana molio mosantu. Amen. Onkomo na Nzambe tata mwana tata molio mosantu. Batata ba mama bandeko mokolo mwalelo ezali mokolo monene. Tozali ndenge bazali kolobango na français le culte d'action de grâce en mémoire ya mama Suzanne Kwakiadi Kiangani mwana oya yambo ya papa Dialunga na Kiangani awaka to atika kibiso na nzoto oyo le 1er juillet 2021. Le 5e anniversaire, jour pour jour. Natango biso tokobana koloba, maye asalaka, maye alobaka, lolenge ya avandaka na kati na biso nde tokoyeba monene na ye. Sanzo yo biso tokoti lelo nde 1er jour, le 1er juillet, c'est le mois des martyrs de la foi. C'est le mois des martyrs. Et ça, sanza moko monene penza. Le mois des martyrs. Selon les historiens, mon sous ne bazali koyebisa biso que Saint Paul, Saint Pierre pe bawaka na sanza oyo ya juillet. Mais Koko Kinzembo akufaki to awaka pe kokabwana na nzoto na molimo na ye le 2 juillet 1929. Mama Kimpavita, c'était aussi le 2 juillet 1706. Il y a somme en penza, il y a passe. Papa Diangenda atika kinzoto to akabola kinzoto na molimo le 8 juillet. Et le 29 juillet, le 8 juillet c'était en 1992 et le 29 juillet c'était en 1958 à Sopaki Makila naye na lokolo kuna masam. 50 ans après, mboka na biso komaki colonie du Congo belge. La charte il y a colonie du Congo belge ezalaki adoptée le 15 novembre 1908. Et 50 ans après jubilé, oui, le bamisoki mbula tukumitano ekoki ekozalaka jubilé moto na moto akozwa bonsomi pe akozonga na kati na libula na ye mbula ya kokangama mbula ya bosantu nde na mobu wana lokolo ekokisamaki mbula tukumitano asopaki makila na ye
mpo ete elaka mpe ndai esimbama tozwa bosomi. Po elaka eza likambo mosusu mpe ndai mpe likambo mosusu. Ndai nde esimbama elingaka elaka mpo ete elaka ezala irrévocable, immuable, il faut ekokisa na Israël. Nde wana asopaki makila na ye. Et en 1959, na Tembete tozwi Lingomba. 1960, 17 pays africains de l'Afrique noire accédé à l'indépendance, dont la RDC, l'Obieleki, et ça le 30 juin. Voilà le fondement spirituel de l'indépendance de ces pays. Le 1er juillet. Ma tata, ma maman, Nzambe akelaki mokilo yo. Dieu a créé le monde. Mokilo bisotozali comme une famille, comme libota. Tata, maman, mpe bana. Quel que soit le nombre ya bana taba tamole na mokili mobimba bakei bikolo ndenge na ndenge mokili etoni ndenge alobaki soyez féconds et multipliez. Botondisa mokili. Atako tokokai kotambola mokili mobimba etoni be tata bomoko, mama bomoko. C'est ça la logique de vie. Et tata Nzambe pe tango ye aye ko rappeler yango na bana na Israël. Dieu le même. Et sa logique est la même. Quand vous voyez qu'on a une dissertation, quel que soit le niveau, dissertation même au niveau, il y a enseignement, il y a humanité secondaire, même la dissertation doctorale, il y a un cours qu'on appelle la logique. Il faut que le raisonnement macamonais soit linéaire et s'en suivre, baïeba. Il faut que ça soit linéaire, logique. Et Nzambe, le père de toutes choses, a sa logique, les botas. Et Tata Nzambe alobi na bana na Israël. Bino nyonso to bana na Israël. 12 tribus. Otaki na ba mama botaki na bisika. Mais bozali bobele botala katata na bino Abraham. Botala ka mama na bino Sarah. Nzambe na Israël alinga kaka likama libota kaka. Yamwana nde lelo Nzambe azongiseli biso likamo yango na seconde alliance en Jésus-Christ. Asali na seconde alliance azongisi biso le même fondement libota. Soki obimi libanda au côté na Yerusalem ya sika et loko ya liboso ko frapper yo croix o ezali na ekuluzo o ezali ya monene na sanctuaire ya papa Kimbango pe ekuluzo o ezali na sanctuaire ya mama Mwiru libota et Nzambe akozala na esengo yango na ba rappeler biso psaume 133. Il y a 3 grandes leçons dans psaume 133. C'est le psaume de David. Azalaka koyemba yango tango ya azali kobuta na Sion na Yerusalem na ndako na Yahweh. Psaume qu'il aimait beaucoup chanter, le roi selon le cœur de l'Éternel, David. Il aimait beaucoup ce psaume chanter. Et sengo soki bandeko bakoki kozala esika moko. Quand il montait, qu'on a nesambelo na Siona, David chantait cela. Non pas s'arrête devant tes portes, ô Jérusalem. Et sengo nabatu
soki libota bato nyonso bakoki kozala na esika moko esengo. Première leçon ezali vraiment esengo soko bato bakoki kozala esika moko, l'unité bomoko. Ça c'est la première leçon, c'est le verset premier, le premier verset. Soko kozala bomoko ezali esengo soki moluba, soko moswahili, soko mongala, soko belge, soki français, soko ndenge biso tokomonaka oyo azali morega, oyo azali soko nani auti kuna auti na Gabon, auti na quel que soit le pays, quel que soit te bouti wapi na Éthiopie, bouti na Burundi, bouti na Kenya, bouti wapi esengo soko bato wana nyonso tu moluba, moswahili, mongala, musonge, etc. Esengo soki bakoki kozala moto moko. Présence kaka physique était soki bakoki kozala pe motema moko. Ezali esengo, c'est la première leçon à l'occasion oyo ya 5e anniversaire ya maman Suzanne Kwakiadi, disparition naie. Dieu nous rappelle la valeur, la puissance, la joie d'être un. Ya mwana nkolo Yesu libondele na ye asuka tango ya zali kolongwa na kati na mokili pe avant la dernière prière qu'on appelle la prière sacerdotale. Père, que tous soient un comme toi et moi nous sommes un. L'unité. Tu aimes ça. Okomona moluba lokola moluba te, moswahili lokola moswahili te, mongala lokola mongala te, okomona mbunza lokola mbunza te, okomona ngombe lokola, okomona montano lokola montano te, okomona mudinga lokola mudinga te, okomona ngombe lokola ngombe te, mungwande lokola mungwande te, bango bansu. Bobele tata moko kimbangu, bobele mama moko mwiru. Tata na biso bele tata kimbangu, mama na biso bele mama mwiru. C'est ça la renaissance africaine. L'Afrique de demain, l'Afrique c'est ça. Et la jeunesse africaine doit cultiver cela, la valeur, la solidarité. Ce qui est chez les Américains, ils ont une cause commune. Tous les Américains sont tous pareils. Un tronc commun. Et c'est une grande puissance. Si vous avez chez les Chinois, ils sont tous... Chinois, tout ça, ils ont un tronc commun. Vous allez tous les Asiatiques et l'Africain. Gabonais, le professeur Théophile Obenga parle de cela de façon scientifique, mais moi je parle de cela de façon religieuse. Voilà. Bon, Lingande konayo lokolo mi lingi yo moko. Alors, Dieu demande à Caïn, qu'as-tu fait de ton frère Abel? Le sang d'Abel crie vengeance jusqu'au moi. Sur Caïn, comment qu'il y a un niveau pour alulaki, pour azalaki nali kundu, kolula. Likunia et Likundu abomi. C'est son frère. Son frère. Tata, maman, c'est ça la première grande leçon. Namokolo mwa lelo. Kanisa nakati na motema na yo. Batuboni yo yinaka. Wana mposa kufa lelo lobi musika. Okanga motema kufa. Combien? Ce qui est la présence na motonga nga komona yete akufa. Il fait quoi ici? Bon, c'est ton frère, c'est ta sœur. Ça la nombre bilan wana. Mikolo biso toza kokende to kota mokili mwasika. Toza kokende na mokili mwasika. Ce qu'on appelle le millénium, le règne du Christ approche. Il est là, de toute façon.
Alors, kuna bolingo bazali côté ya biso aux yeux au kabeli moninga yo chemise moko yo chemise o le pota moko o pasi na yo pasi ya moninga etc. Alors bolingo wana bomoko wana bizaleli wana bomoko Dieu aime ça. Sinon tu ne feras pas la face de Dieu, tu n'entreras pas dans le nouveau ciel, la nouvelle terre. Okota mukili mwasikate. Soki bolingo izana yote. Et batata batika ki biso makamisa bolingo bibeko pe misala. Et c'est comme cela, à cette occasion, te prendre premier verset, première leçon, et sengo soko bandeko bakwe kozala, et sika moko bomoko, ça donne de la joie lorsque ça komona muluba muswahili mungala, etc. Bazo samela ko sanzola nzambe na belge na swahili. Yangwana papa ki manga lobaki, vous accueillerez toutes les nations de la terre ici en Kamba pour louer ensemble le Seigneur Jésus dans la nouvelle Jérusalem, ici. Tata moko, mama boko. Deuxième leçon, c'est ezali lokola mafuta ezali ko na motu ya yo lokola motu na nganga monene alona ezali ko kitaka na kati na mandefu pe na bilamba na ye mafuta l'onction mafuta elingi koloba l'onction bomoko ebenaka présence ya tata nzambe l'onction c'est-à-dire la présence de l'esprit de Dieu et donc la présence de Dieu et Sikawana. Où il y a toutes les races, toutes les tribus et toutes les langues de la terre. Toutes les races, tous les clans, toutes les tribus, toutes les langues de la terre. Juifs et non-juifs, dans la nouvelle Jérusalem. C'est là que mafuta ezali ko tuer la dakati. Il y a moto comme il y a Aaron, le grand prêtre. Maintenant, pour nous, là c'était dans le sacerdoce lévitique, nous sommes dans le sacerdoce royal, selon l'ordre de Melchisédek avec le Jésus-Christ et le Saint-Esprit, Papa Kimba. L'onction, bomoko. Yangonde, présence à Tata Nzambe na kati na bino. Lorsque 2 ou 3 personnes s'uniront pour demander quelque chose, je serai au milieu d'eux et je leur accorderai cela. Et ça, c'est la 3e leçon. Si vous êtes ensemble, kakaya bébouté, c'est na bébouté, mais de cœur et d'esprit, un. Véritablement un. 3e leçon, et c'est le 3e verset, c'est bomoko ezali lokola mamwe nani la rosée mamwe, voilà, en véritable lingala ezali kokita na ngoma ya Sion, c'est-à-dire na Jérusalem o bisoto sali na yango. C'est la prospérité. Et si ezali sécheresse, matanga na mbula wana mamwe wana ezali kopesa yango fraîcheur ezali pe na tango pe loko elanga yango pe nani malili pio ezali pe mingi pondu pe ezali kobima, ça donne la fertilité, ça donne ezali kopesa richesse, la prospérité. Batu bazali kokoma prospère quand ils sont un. Et c'est comme ça que les Belges ont bien compris cela. On disait l'union fait la force. Alors là, t'as mon écoute. La prospérité. Ce qui vous arrive au manque. Prospérité. Mungala yena ye makamokun ayena yena bambisi, oya yena yena kwanga, oya yena yena biloko, etc. Tout ça. Et c'est dit clairement dans le dernier verset, le dernier mot, c'est à Sion, c'est ici en Kamba, Jérusalem, que Dieu bénit et donne la vie et bénit. Soki tozali komata na nkamba na motema moko na bomoko wana, c'est alors que Dieu nous bénit
parce que c'est ici où il y a la bénédiction, il y a la vie, et la vie en abondance. Ici, en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, à Sion. Et nulle part ailleurs. Deuxièmement, parce que ce qu'on a au long de Sion, au long de cercle, au long de Sion, au long de Nouvelle-Jérusalem, ok, c'est que au cassé, ok, au commis mon tombeau, etc. Qu'est-ce qui va t'arriver? La sécheresse. C'est ici. Il y a la bénédiction et il y a la vie. Lisez Psaume 133. Batata maman, je ne veux pas. Je ne suis pas un enseignant biblique. Je suis juste un petit évangéliste. Je suis un évangéliste. Pas un petit, mais un évangéliste. Parce que je parle sous onction. Non, le maman, tata mon centre yangaïté. Batata maman, il y a deux choses. Commandement, non, kamatama kami balé. Pour tagner des caloques. Kamatama kami balé. D'abord, des bandeli, et l'obinabiso était: je suis l'Éternel ton Dieu, c'est moi qui t'ai fait sortir de l'Égypte où tu étais esclave. Dieu rappelle cela. Ngai nazali Yahweh nzambe na yo oya bimisaki yo na mokili na Égypte to nanda kuna bo. Pourquoi ce rappel? C'est pas un commandement, mais pourquoi ce rappel? Nzambe alingaka la reconnaissance. Les politiciens appellent ça l'attachement ou le dividende politique, tout ce que vous voulez, tout ça. Mais ici, Dieu aime la reconnaissance, la gratitude. Et c'est comme cela que Banganga Nzambe, Oyo, Basale Lakaye, Naban en Israël, on les appelle les Lévites. Lévi signifie attachement. Attachement. Moi, na ya maman Léa, bien sûr. Elle se plaignait parce que mon balina Zakolinga était Rachel. Mais quand il a mis au monde cet enfant-là, elle a mis au monde cet enfant, elle dit Lévi. Na moni Jacob ako kangana nanga, et Dieu a dit non, ako kangana na yote moi na oy, ako kangana nangai. Et c'est comme cela que vous avez le sacerdoce lévitique, Aaron grand-prêtre. Ko kangana. Nzambe soko abengi yo na kati na mosala na ye, la première chose que Dieu attend de toi, et c'est cela tout le royaume des cieux, ko kangana na ye. Faites de l'Éternel, délice, mposa na yo et sengo na yo nyos, ko kangana na ye. Il doit être la priorité, c'est pas l'urgence, il y a vie na yo. C'est comme ça que Jésus-Christ dit, laisse les morts enterrer les morts. Toi, suis-moi. Kangana na ye. Oyo, ati loboko na ye, na kat, na charrue. Poissala mosala. Soko teli na sima, il n'est plus propre pour le royaume de Dieu. Ceux qui yo au côté na kat na mosala na nzambe, ne regardez plus en arrière. Go, en avant. En avant. Et Nzambe a rappelé à mon aban en Israël. Non, maintenant, c'est à moi, vous devez vous attacher à moi. Bokangana nangai, bozala lokola ngai, nakibo centre nangai, et salape yabino. Kainabino to salanabo moko. Toi et moi, nous serons un. Et c'est comme Josué qui les amenait. Josué a lobby, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Kokangana. Yo nandako na yo, est-ce que vous savez la kanzambe? Yo nandako na yo, bokangana kananzambe. Bien sûr, tu dis que je suis kimbagiste. D'accord. Okangana na tata kimba. Yo nandako na yo. Et c'est ainsi qu'on trouve dans certaines maisons conseil œcuménique des églises. Tata ipai, maman ipai, ban ipai. Ba mususu pe ba samela kana bangote. C'est quoi ça? Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Il faut être comme Josué, qui a tout hérité de Moïse. Il faut servir l'Éternel. Toi et ta maison. Bokangana na ye.
Bobele yé. Et tata ki mang yozo kangana na ye fois à la priorité na yo. Yé kaka. Urgence. Soka lobby, tu cours, tu fais ce qu'il dit. C'est cela. Prélude, il y a commandement. Si vous voulez comprendre le commandement, commence par là. Sinon, le reste, c'est des quiproquos. Bracatabra, tu ne comprends plus rien. Commence d'abord par là et tu comprendras tout le reste. Batata maman, quand vous lisez les rapports de l'ONU, les rapports officiels, on vous dit que il y a au moins toutes les 4 minutes, hein, je dis bien, toutes les 4 minutes, une femme qui est violée. Dans mon cannabis. Batata maman ko sale ko bote. Mais azan de kona yo zo bo mamoli monaye nan joto na molimo ta mususa du boko na we. Ko sale ko bote. C'est ta sœur. Boyoka mawape, c'est ta sœur. Nous sommes le seul pays au monde, hein, je dis bien le seul pays au monde, hein, où quelqu'un a un prix Nobel parce que c'est un réparateur des corps de femmes. Le seul pays au monde. Et même dans l'histoire des Nobel. Réparateur des corps de femmes. Je vous l'ai dit, des larmes aux yeux. Azad de Konayo, pourquoi? Pour ça, les copes. Osa quand même boité, batata ma maman. Le Seigneur m'a dit de ne pas avoir honte. Aujourd'hui. Moi, soki okamati mwana routine na Kinshasa, oyene na Mbanzangungu. Soki amoni mbwa mususu, akotuna te mama ni onani, tata ni onani, bande kono fa, ovana kawapi. Non, aza moi, si aza moi. C'est tout. Bako sala o bako balingi. Il n'a pas besoin de connaître tata no wapi, maman no wapi. Mais yo zamboate. Soki olinge moi si. Okotuna baboti na ye, batata na ye, bamama na ye. Boko sala mariage coutumier. Boko sala mariage civil, l'État aye ba. Boko ya, et pas na banganga nzambe ba, béni sabino. Et puis, c'est ta femme. Et puis, c'est ta mère. Et c'est ça la famille. L'ordre tel que Dieu l'a voulu. Et c'est comme cela que Jésus dit, au commencement, Dieu créa l'homme et la femme. Et au commencement, Dieu les avait bénis. Et comment moi si tu la prends et tu en fais ta femme, n'importe où, n'importe comment. Tu n'es quand même pas un assassin. Et pire encore, la femme est une femme mariée. Elle est un homme marié. Tu vois bien qu'il a une alliance entre Nadouana, il a une alliance. Vous n'êtes quand même pas un assassin. Pourquoi et pire que ça, mobile na mobile, ndenge tout le monde na mokili, mobile na mobile, basangani et semence en nzoto na ye, na nzoto na bango par terre comme avait fait Onan. Et Dieu a tué Onan. Ne faites pas ça. Dieu n'aime pas ça. Tu ne tueras pas. Le sang coule. Il y avait quelqu'un qui priait, j'avais des larmes aux yeux. Makila ezali kotanga. Et comme il dit pas ya mai, makila ezali kotanga. Tu ne tueras pas. C'est ton frère. Et tu as tué. Et Nzambe pris de compassion et dit, pourquoi tu fais ça? Le sang de ton frère crie vengeance. Nzambe alobaka nango de bandeli. Le Seigneur, mon Dieu, m'a dit, maintenant, le Seigneur va le demander encore une fois, et ça sera la dernière fois. Il va demander, qu'as-tu fait du sang de ton frère? Mais dans la colère.
Et on verra ce qui va se passer dans le monde. Yangwana elobama, nzambe ko sala likambo yo e salama na note uta mokile salama. Azo sala likambo e salama na note. Qu'as-tu fait du sang de ton frère? Crie vengeance. Du sol jusqu'ici. Comme au matin. Et les 12 préceptes. Tout ça l'état. Et si kanyon surtout Nzambe na ndenge ya bongisa makamone na mokili na ye alingaka ete l'état, le pouvoir spirituel et le pouvoir civil ezala na kati na bomoko. Et c'est ça ce que Dieu a fait. Je vous donne des chapitres. Vous pouvez lire ça dans Zacharie chapitre 6 verset 13. Je vous donne ça. Et si quand le pouvoir spirituel, na pouvoir civil, et zalaka sika moko, moka wana, kime kozalaka pe tomwa kozalaka. Et ici, Dieu dit, il y aura harmonie parfaite entre les deux hommes. C'est-à-dire, oyazali na bonganga nzambe, oyazali pe na l'état, pouvoir spirituel et pouvoir civil ensemble. Bonganga. Et c'est comme cela que vous avez le roi David et vous avez également Salomon. Chaque Salomon, deuxième personnalité, chez Salomon c'était un prêtre. Le prophète et le prêtre, ils marchaient toujours ensemble. N'allez pas loin. Le 30 juin 1985, le 30 juin 1985, bakolon oyo bazalaka na tango ya colonisation bayaki na mboka na biso na fête d'indépendance le 30 juin. Tango bamo avanaki avec le roi bavandi na tribune bakolon wana bakena mboka na bango depuis l'indépendance tozwa bazotala talaka miso. Ils n'étaient pas tranquilles parce qu'ils ne voyaient pas Papa Diangenda. Bazotala talaka bazolukaye. Et puis finalement ils ont appelé l'ambassadeur Bokata, directeur du protocole. Ils sont tous morts, bien sûr. Venez, venez, monsieur. Où est son éminence, Papa Diangenda? Non, il est là, la tribune numéro 3. Pardon, tribune C. Tribune A, c'est là où il y a le roi et le président. Tribune B, c'est là où il y a le chef de corps constitué, le ministre. Et puis tribune C, il y a le généraux, le chef d'entreprise et le chef religieux. Il est à la tribune C. C'est où? Là, Kona. C'est pas vrai. Tout le monde a yé, Tangobino. Après cérémonie, on ne quittera pas ici sans voir son éminence Papa Diangenda. Après, bakekoyeb sa papa arabi, kolon yo bayaki na roi, ba na posa na yo. Ba ye na tie pa na papa. Tie pa na bakolon. Bakolon batuni arabi. Monsieur Joseph. Ah ben oui. Ah oui, je vous connais. Parce qu'à Salakana Bango, qu'est-ce que tu fais là? Nous, on pensait qu'après l'indépendance de votre pays, vous devriez être là où il y a le président et à vous. Vous faites quoi là au fond? Avec tout ce que vous avez eu à endurer, votre père et vous, et tout le monde qui peut être votre indépendance, et c'est au fond là-bas qu'on vous retrouve. Qu'est-ce qui se passe ici? Papa Diangenda a répondre, authentique, hein, ce que je vous dis, c'est l'histoire, hein, on n'effacera pas ça. Papa Diangenda a dit, ce n'est pas de leur faute. Faute ezali ya bino. Parce que botiaki na kati na mitu na bango, que tata na ngai azali zabolo, biso tozali ba zabolo, ya mwana ekota bango na kati na motema, et ils sont toujours en train d'agir selon ce que vous avez sémé en eux. Makambo bino botiaka na kati na mitu na bango, ya mwana kaka bazo salela ka bongo. Faute na bango te, faute na bino. C'est ce que vous avez sémé en eux, et voilà le résultat. Alors ils ont répondu aussi, si vous avez su que vous étiez incapable de vous désaliéner, pourquoi vous avez demandé l'indépendance? Papa Diangenda a dit, chaque chose a son temps. C'est aujourd'hui que nous voyons Nzambe, c'était sa réponse, chaque chose a son temps. Et c'est aujourd'hui que nous voyons, bon,
Et Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Batou Balamouki. Les points là-bas, c'était la révision du jugement des Papa Diangé dans l'Obaki. Chaque chose en son temps. Tout ça, l'État. Bisso Bakimangis, tout ça, l'État. Hier, c'était à Brazzaville. À Brazzaville, bah, PC, bah, médaille de la paix, na bande konabiso. Bakamialingo, makuna, bah, Dieu, bah, médaille. Parce que, bah, ça, qu'on contribue na kimia ya mboka na bango. Bazali ko sala bilanga ko nourrir la population na bango. Église kimbangiste. L'État reconnaître yango. Mpe a remercier a tomoli bango, a pesi bango le kumu. Là où l'État na lingomba, bazali na kati na bomoko. Motu ya lingomba, motu ya l'État. Et si comme on ndenge Zacharie a lobby, Zacharie chapitre, je reprends, Zacharie 6, 13. Vous pouvez aussi lire 1 roi 19. Verset 17 à 19. Élisée n'a Jéhu, roi. Et il n'y a pas une Élisée. D'ailleurs, tout le roi d'Israël appelait les prophètes leur père. Hein? Tata Nangai, le char d'Israël. Il appelait comme ça les prophètes. Tata Nangai, Nzambe Nangai, Mokonzi Nangai. À ça, les locaux, surtout, il faut tout l'homme de Dieu. Parce que l'homme de Dieu a ce qu'on appelle l'ainsi parle l'Éternel. Nzambe alobi boye. On le consulte avant de faire quelque chose. Et biso bandim, tata kimbango, avant banamosala naye, akenaki kotosa l'État, akenaki koto dans l'État. Un kimbangiste qui ne respecte pas l'autorité établie, à respecter l'État, n'est pas un kimbangiste. Il ne connaît pas les Saintes Écritures. Passons maintenant dans le texte de Mamari Kambo. Batata ba mama bandeko. Totengi na Apocalypse, chapitre 14, verset 13. Totengi kuna. Esengo na baoye bazali ko wa sasa yepe kati na nkolo. Tika ba pema na bango na kimia, pote misala na bango, ezali ko bia bango ezali ko landa bango. Tika ba pema na kimia. Et sengo, pourquoi on emploie le mot sasaïpi? Pourquoi on emploie le mot sasaïpi? Et sengo na baoye bazali ko wa sasaïpi kati na nkolo misala na bango ezali ko bia bango. Pourquoi sasaïpi? Maintenant, et c'est qu'on a beau bazali ko wa ça c'est puis katinankolo maintenant. Pourquoi on emploie ça? Pour comprendre l'exégèse, l'économie de ce texte, il faut d'abord comprendre pourquoi maintenant ça y est. Et non hier. La nuance, la différence entre le royaume des cieux et le royaume de Dieu, c'est que là, on parle de royaume de cieux, c'est là où le Christ règne depuis le ciel sur la terre. Mais là où on parle du royaume de Dieu, c'est lorsque Dieu est présent lui-même sur la terre. Ou le temple de Dieu qui est présence permanente. C'est comme ça que Jésus disait, le royaume des cieux est parmi nous. Parmi vous. Pourquoi? Parce que le royaume de Dieu est parmi vous. Pourquoi? Parce que lui, il est Dieu, il était sur la terre. Il ne règne pas depuis le ciel, mais il est sur la terre. Et tant qu'on colonie sur l'obi, botika la kobonde la tata na biso azalo likolo bokonzi na yo iya mokano no esala mawa na sempe la moko na likolo na sempe la moko na likolo. Ça voulait tout simplement dire, et c'est ça, a expliqué yango na Jean et Sangana Patamo, alobi, nkolo, nakoya, nakozala nabino, mena nkombo mosusu. Yasika. Apocalypse chapitre 3, verset 12. Nakoya, nakozala nabino, elongo, mena nkombo mosusu. Pourquoi? Parce que le temple, il y a Jérusalem, le second temple a été détruit le 29 juillet 1900. Plutôt, l'an 70 après Jésus, le 29 juillet, plutôt le 29 août, précisément, le 29 août
l'an 70, après Jésus, le temple avait été détruit. Et les sanctuaires n'existent plus là-bas. Il n'y a plus de sanctuaire. Il n'y a plus la canne d'anneau, il n'y a plus de manne, il n'y a plus de sanctuaire, il n'y a plus de temple. Le troisième et le dernier temple, yango yekotongama awa nankamba Nouvelle Jérusalem. Yango bisoto zali na yango. Et puis il y a le temple, il y a la présence du Saint-Esprit, il y a la présence de Dieu, de Christ sous un second nom, dialungana. Azali Christo, il y a solo. Mpenkolo nabiso, tolo bakabongo, nkolo nabiso. Parce que la date de la création de l'Union africaine, c'est le 25 mai 1963. Aye mobi ki sinabiso kosi kolabiso. Tata molio mon centre aye kosi kolabiso. Et na seconde venue na ye ndenge ya lobaki bokonzi na likolo ekopesa mela libota mosusu yango ekokisami awa. Yango na pe Israël a dû indépendance na 1948. Christ est véritablement parmi nous, sous un nouveau nom. Et la nouvelle Jérusalem est en train de se bâtir. Le temple est ici. Le sanctuaire est ici. La piscine Silo est ici. La canne sacrée est ici. Tous les insignes au Ezalaki, il y a présence. Kuna na Yerusalem, c'est ici. La Sainte Trinité, c'est ici. Yangwana tozali koloba bokondi na likolo bazali koloba sasa yepi ba oyo bazali ko wa sasa yepi ba oyo bazali na kati na mosala na nkolo sasa yepi dans le royaume de Dieu misala na bango ezali na lifuti bazali na kati na epemelo ya Yawe Nzambe ba pema na bango et batata ba mama. En 1910, Étoile et Bimaki, au cœur de l'Afrique ici, Étoile Tangango et Bimi. Et en 1914, Papa qui soloquait la Botami le 12 février, qui soloquait, c'est-à-dire, Bokondi na Nzambe, Nzambe, Azali Katinabiso, Tobongisaki et Monani. Nzambe, Azali Katinabiso, Bokondi na ye Monani. C'est comme cela que l'on parle du royaume de Dieu ici sur la terre. Dialungana makoki makamonyo surtout ezali ya bilaka ekoki sami bilaka ekoki sami diangenda likamo ezali kotamula na mokili mobimba batata ba mama bandeko Maman Suzanne Kouakiadi, azalaki maman depuis sacrifice. Maman Mouyela Lobaki Boye. Ndima mosala na nkolo na kopeso maboko. Et cet esprit de sacrifice et kota na kati na libota mobimba. Maman Kouakiadi était na classe. Papa Dialunga na longoli na classe. Mpona nini boyambi bosala mosala oyo ya Nzambe. Toute sa vie était une vie de sacrifice cette maman ici. Yekaka salaki koya maba paya nyoso to bato nyoso to bazalaki koya depuis son jeune âge te na liwana e. Et maman Kouakiadi azalaki maman oyo ami pesaki mobimba dans le royaume na kata bokonzo ndenga na sali ko sakola yango. Et maman Kouakiadi azalaki okoyoka, elle voulait toujours de l'excellence. Tomata ou bien Tokita, toujours Tomata, elle voulait toujours être premier. Alinga ikaka bisoto zala batu ya yambo, batu ya yambo, mon kondote batu na yambo. Et maman Suzanne Kouakiadi, mon épouse maman Elebe, azalaki lokwa secrétaire nae. Soko bakei na paroisse Songolo Pakala. Soko ya azali kote ya azali koloba, te il faut kaka na suka atuni na lobaki nini. Ah, maman, olobaki boyo, olobaki très bien. Ngana lingaka, maloba nangai, batuba koselanga makamote, o ngana lobaki, c'est exact, c'est ça. Elle est aki maman moraza kolinga solo. Et na suka dernière paroisse naye ezalaki na njili. Kuna nde ayemaki nzembo oyo bisoto yemaka. Silowe ngana kei
botikala malamu. Et biso nyon surtout azali ko rappeler, et c'était son dernier message na paroisse Sanzil, botala nkamba et pas ina tata Simon Kimbangu Kiangani. Biso nyon surtout tata Simon Kimbangu Kiangani. C'est ce qu'elle a dit, elle a laissé comme testament. Biso nyon surtout nkamba Jérusalem. Biso nyon surtout totonga nkamba Jérusalem. Biso nyon surtout totomana tozala na kati excellence. Biso nyon surtout tozala na kati amour. Tout ça c'était maman Suzanne Kwakiadi. Son identité. Et enfin, dans Corinthiens chapitre 15, la prédication ici, c'est comme à la télé, l'heure est comptée. Corinthiens, balakisi biso ke biso nyoso tout wati. Mais natango moko laïs we kozala, natango moko toko bongwana. Ba maman batata, ba oyo nyonso to ba wa na komo na nkolo ba mama mikala ba mama to sali koloba lelo maman Kwakiadi bango nyonso ba koya. Il y a un grand événement qui attend, c'est unique à son genre. Les morts reviendront à la vie pour être incorruptibles. Nazolo ba na jeteki boya parce que c'est le dernier cantique de sortie. Boya koye manzembo. C'est mieux bola na yango na kati ya nzembo jeteki. Bawe na biso bawe na bino tokokutana. Bodima boyem la kaka nzemo, c'est le cantique de sortie de la prédication. Biso na bino tokokutana. Mais bino bandoki tokokutana na bino te. C'est-à-dire soki lelo osala ka misala mabe lelo tubela tia ndelo kosala yango lisusu te. Soko sala ka misala molili longwa na kati na molili. Jules César avait dit ceci. Maintenant ou jamais. Soko sali yango lelo te. Okoti kala lisusu kosala yango te. Soko lelo tubelite. Soko lelo tikali kaka sympathisant okoti na kata lingomba te. Tu le feras plus jamais. Jules César. Maintenant ou jamais. C'est le dernier cantique de sortie de prédication. Tout ce que j'allais dire sur ce chapitre, suivez ça dans le cantique. Papa Yagenda, Mokano.
kuna bokisa visita na kembo alobaki ifanelo na bido pena botama bido ekoya Merci, Jeteki. Matei Nabiso, Mama Yalika Moyoko Kenana Yango, c'est la phrase Oyo Mama Mouila prononcaki dans la nuit du 5 avril 1921. Ndima nakopesa yo maboko. Et bango nyon surtout vie ya famille, alibota mobima vie ya sacrifice. Vie ya mama kwa kia di ndima andimaki mpe apesaki maboko jusqu'à la fin. Yompe mokolo mwa lelo. Phrase wana pe o répéter yango na kati na motema na yo. Ndima nakopesa yo maboko.
pesa maboko na bolingo na mibeko pe na misala de façon sincère. Et misala na yo nyonso ya malamu ekolanda yo kopema na kimia okomona esengo ya mboka sika pe mokili mwa sika. Na bolingo pe nkemo ya bino misato abole tata mwana molio mon santo. Amen. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tiens-moi bateau banso. Liziba lya makila matalo esopanaki oekuluzu liziba lya makila matalo esopanaki oekuluzu elembo monene elakisi nde biso baso tolimbisami liziba lya makila matalo esopanaki oekuluzu elembo monene elakisi nde biso baso tolimbisami oh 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 asekwi oh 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 asekwi naye oh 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 asekwi kolo Yesu asekwi oh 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 asekwi oh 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 asekwi naye oh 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 asekwi kolo Yesu asekwi bandimi baso tosepela nkolo Yesu asekwi naye tolanda baso mibeko naye potosepela naye longo bandimi baso tosepela nkolo Yesu asekwi naye tolanda baso mibeko naye potosepela naye longo oh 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 asekwi oh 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 asekwi naye oh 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 asekwi nkolo Yesu asekwi.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya misatu mokolo ya yambo pona sanza o ya sambo sanza ya jiye mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na motoba mercredi le 1er juillet 2026 mokolo monene oyo tozali kokanisa elonga bokabwani ya molimo na nzoto ya mama na biso affectueusement appelée Mbuta Nkwakiadi Suzanne. Kolala na kolamuka oyatika kabiso pardon le 1er juillet 2021. Kolala na kolamuka lelo mbula mitanu. Donc 5e anniversaire ya kufa na ye. Tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa conseiller national, papa révérend Elebe Kapalai Delphin Matei abongiseli biso na mikanda mine atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya nkama tuku misatu na misatu nzela ya yambo kino ya misatu akei na mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso akei na mokanda ya emoniseli ya Yohan mokapo ya zomi na mine nzela ya zomi na misatu pe ya sukisi na mokanda ya liboso ya bakolinto mokapo ya zomi na mitano nzela ya tuku mitano na moko kino tuku mitano na mine. Psaume de David 133 versets 1 à 3. Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Apocalypse, chapitre 14, verset 13. Et enfin, 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 51 à 54. Tokei naba communiqué. Kinzungidila kia Yerusalemi luzaisokwa kinzungidila kia Yerusalemi mahata 18 villages landa bisal biantungulu ya Yerusalemi bina yeto bibebito afika kwa nzambi yeto biantungulu abisinsu sites historiques sedeto dan longo tata mfuma longo simoni kimbao kyanga ni mwanda velantino wa mintinu bokele nkangu wa onsono wa kinzungidila mukwiza kunsinsani angolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 22 juillet 2026 mola 14h vantatsaini musinzambieto mumunkamba tata mfumu mbanza mfumu yisu ya nivo voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambudianiko beto biskinzungidila mbote twadianti miandudi mpasi twayangidi kantinu eto nsiluluzani za lungana ngeye beto biskinzungidila mbote twadia ntimia ndudi mpasi twayangidika ntinu eto nsiluzani za lungana engeye kwa sina dia mbutuku za yavuku kosi mputena yako ngizulu ya mbote rendez-vous le 22 juillet 2026 le président général signé Maya Monando Funsu pasteur. Direction nationale ya Fariki Nkamba ezaliko sala rappel na bana nyons bana ngole nyons était lulu na biso ya le 2 juillet mikolo esili moko na moko abongisa bikateli nyons oyo toyebi malamu bikateli oyo bapesa biso epesameli biso ndakisa cadeau phare $20 botongi Nkamba $10 botongi Memorial $10
botongi nzanza longa $10 cadeau ya défilé mbongo ya kimbelekela mbongo ya ngombe pe mbongo pona mariage ya papa Simon Kimbangu na maman Mwilu mwana nkole nyonso kozangisa biloko oyo te signé Chimba Zola direction pour la direction nationale. Na lotomo ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani et sengami na ba maman veuve bokutana mokolo mwa vendredi le 3 juillet 2026 na sima ya résidence ya Mbanza na Mbanza po bokende na sanga na mosala etalibino kuna mema bilamba ya kolalela bilamba ya malili kopo sani na Kongo ya muke bozongi ekozala le 7 juillet 2026 boya ebele pe boyeyi malamu. Présidence ya Ujiki Nkamba ezali ko informer ba jeune oyo balingi kosala jury oyo l'État ayaka kosalisa awa na Nkamba na ba filière oyo maçonnerie, charpenterie, menuiserie, plomberie, ferraillage, coupe-couture, apiculture, carrelage, décoration interne, boulangerie pe agistage. Était bokoma na bureau ya ville sainte kuna bokokomisa kombo na bino epai ya papa Dolo Mathieu signé Léon Xilmeson Ntituvuidi. Tata directeur général deuxième adjoint révérend Kaluzei Moko Kalu Zaisala asengi na protocole nyonso boya na liyanga ni monene oyo ekosalema mokolo mwa lundi le 6 juillet 2026 na ngonga ya 10h kobanda ba cadre ya direction générale direction nationale ville sainte pe na ba membre nyons. Notez bien présence ya membre nyons ezali obligatoire. Liste de présence ekosalema ezali kopusana pona achat ya Jeep Land Cruiser cadeau phare tombeli bino banso boyeyi malam pe milulu ya séminaire bobosana te liyebisi na bana misato luka ya Manianga Grand Kasai était Tata Molimo Centre asengi $10 pona kowela misala ya Nseki Mbisi yo mwana misato soki nano pesi $10 te versement ekosalema lelo le 1er juillet 2026 ba chef de camp bazali kotambola topesa $10 epai na bango pe tokozwa reçu kaka epai na bango mululu nyonso ya minene tolambaka pona koleisa bapaya ya Tata Molimo Mosantu na 3 jours ya milulu de basengi biloko ya kolia na kisafufu kwanga loso madesu pondu ndunda oyo nyonso pe eliamaka ba chef de camp bikateli bozwaki bolala pongite basengi na bino mosala malamu signé maman Basikila Malata présidente nationale. Luzaisu kwa bandibu baonso no bavuandanga mu 4 camps mafata mazungi di Yerusalemi vuunuki kia 3 mercredi le 1er juillet 2026 muola ya 8h tuenda kuna zumbu dia kela musasidila nkunku coupe-feu tomboka babingi kadi ntangu ya ngyokolo abifuta yeka lukufi tuiza tuvisa nsamu yetu tomboka babidi tukale luzolo lwa mbote ngizulu ya mbote kwa bitu baonso no tuka muunuki kia 3 yembazikina kia 5 kanti tunata kopo elonga dia ndila signé maman Nzuzi Mbwende présidente. Pona mosala ya site ya Tadi esengami na batata ba maman pe ba jeune ya comité mixte Angola ba fleuve na mutu nyos oyo alingi kokende kosala na
matadi nzela ezali ya kofungwama na mutu nyonso tomema bakongo machete barato mpona kotia propreté pamba te inauguration ya tribune elingi kosalema tomata ebele signé papa président national du comité mixte Ntoto Luizi Mabele esengami na bana kelasi banso oyo bazali na en charge ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani était biso banso tokosangana mokolo mwa lelo mercredi le 1er juillet 2026 na étant Mpumbu voir papa Tunda na ngonga ya 12h mwana moko azanga te pe tosengi botosi ya ngonga signé papa Alphonse Maswangi Mambu ba tata ba maman pe bankoko nyonso ya makila ya la grande famille ya Bandundu tobosana te mululu ya Ntsinsani tozali na yango vendredi le 3 juillet 2026 au liboso ya résidence ya tata mokonzi wa Bule na pokwa sima ya honneur na ye pona kotonga nkanku ndenge bakomi ya to chambre oyo ebengami pakebo bikateli ya 30 000 francs ou plus ezali obligatoire na ba frais ya phare nzambe soki asengi ekomi nyongo epai na yo na ngai kozala na nyongo na nzambe te oyo asalaka pe apesaka azangaka lipamboli te soki omoni ba recouvreur te leka na chantier epai ya pati tailleur ou bien benga na numéro 089 83 74 034 kozala kidiba te okotikala lokola Caleb na Yosua pona kozanga kotosa pe kondima posa ya Nzambe signé Olivier Banki président ya commission de construction Nkamba esengami na batata ba maman bazana scout bazali na scout tokutana mokolo ya mitano sima ya lokumu ya Nzambe na biso. Deuxièmement esengami na bagarde rapproché nyonso ya scout tokutana lelo mercredi le 1er juillet na camp scout na 15h na coordination nationale pe ebengi coordination nationale ebengi ba scout nyonso ya Nkamba tozali na liyangani kosangisa biso mokolo mwa lundi le 6 juillet 2026 na ngonga ya 10h na tribune ya monene mokote azanga ata osalaka na bureau tokutana bongo kozonga na mosala signé le coordonnateur national Vautour Sage. Nécrologie na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu kaka kuna na mboka nzundu wa masala ye papa Mpadi azalaki moko kati na libota ya Nkala Alube pe mwana Errance tokei na recommandation ya papa Mwanda Matundu Achille yepe sympathisant auti na Matadi elongo na papa Ngoma Mbadu. Recommandation ya papa Lengo Moïse yazali mondimi ya SK auti na Kinkewa. Autorisation de sortie ya mama Matondo Bavitisa Clémentine ye auti na commune ya Mvuzi na Matadi. Bisika nyonso bozwami botelema kwa kopesa bino mbote faki sepelisa bango.
to bongisa maboko topesa bango mbote na ya mwana pe centre. Merci beaucoup kina bino kofanda to na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire, professionnel. Sikani nsubuzwa mbote le matopesa bino mbote pe to yambi bimbangi kamwa mingi ya bandimi ko banda ba chrétien kino ba chrétien simple kino na ba selo. Sikani nsubuzwa mi otelema to ko pesa bino mbote faki sepilisa bango. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre. Merci beaucoup kina bino fanda to sengi na bande kuna biso ba yekolo na école biblique 178e promotion pe ba yebans baleka na etelo ena elongo na bande kuna biso ya Mandombe masono Mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable du mouvement association service au niveau communal, territorial ou division unique provinciale, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, banso, botelemat kwa kupesa bino mbote auto yambi mbangi ya batamsi na biso, kimbangi ya papa révérend Mweba Mpanzu Gilva, yazali président provincial ya Fariki na Congo central, aye na délégation à 20 personnes bango baye pona fête ya le 2 juillet kimbangi ya révérend Paluku Kanyororo Joseph yazali superviseur ya DKJEP Aouti na Butembo kimbangi ya papa révérend Sakala Lendo Samuel yazali pasteur et responsable Pemoyembi na dirigeant Aouti na paroisse Nabiso ya Johannesburg kuna na Afrique du Sud. Kimbangi ya révérend Bafoka Atiwai yazali responsable ya secteur Aouti na paroisse ya Monganjo kuna na ville ya Basoko elongo na mama Molonga na ye mama Thérèse ye pona formation biblique kimbangi ya papa révérend Mbenza Bunda Anissé yazali président inspecteur membre du collège exécutif ya RDC conseiller national ya comité mixte Angola Bafleuve azali accompagné na délégation ya 29 personnes kimbangi ya révérend Dikumbuila Sikoti yazali pasteur sectionnaire à na paroisse Mango, kuna na commune ya Kimbanseke, aye na délégation il y a 42 personnes. Bisika bozwami botelema kwa kupesa bino mbote. Kimbangi ya papa révérend Seya Mboli Sylvain, yazali conseiller national ya Fariki Aouti na Kinshasa elongo na suite ya 8 personnes. Bisika nyoso bozwami botelema topesa bino mbote faki c'est plus ça.
tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup Guina Bilongo Fanda, tosengi na ba responsable du mouvement association et services au niveau national, directeur du département responsable des cadres du centre de formation professionnelle Nkamba Nkandiabola, papa inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville Sainte, Botel Mabanto Pesabino, Mbote Tosengi Pe, na papa directeur général, il y a imprimerie Nabiso, à Telemato Pesaye, Mbote on a personnel administratif Pe, technique, Tosengi, na ba responsable du mouvement association et services au niveau général. Responsable et habité le Minen Nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteur, école de missionnaires, responsable et institut supérieur et université, Papa Simo Kimbangu, responsable et faculté de théologie, Kimbangis et Lutendele Botel Mabanso Pesabino, Mote, Faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup Guina Bilongo Fanda, tokomina mbote ya suka mbote pena bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif bambuta bisikanion sobozwami otelema elongo na ba proche collaborateur na bino ngomba epesa bino mbote faki musique. Pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta boko na Bilongo Fanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo mercredi 1er juillet 2026 maetoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. 1er juillet 2021, 1er juillet 2026, et coquille 5 ans, jour pour jour,
ota mama conseillère direct ya tata Molimo Santu, mama Suzanne kwa kiadi kiangani alongaki nzoto na molimo ekabwanaki nde mikolo miye mawa pona biso bakimbangiste pamba te on dirait tozali koyiba na biso mission na biso te. Et surtout que lelo pe ezali mercredi esengeli ndako ya Nzambe ezali ya kotonda. Kasi kuna tokokende biso mingi tokotia maboko na mitu. Etango wana yango bakotuna biso. Yoka bino bozalaki bakimbangiste ya solo. Mendenge nino se retrouver na coin oyo. Et comme trop tard. Tokanisa récitation oyo to yekolaka na école primaire, la cigale et la fourmi. Bakotuna biso, où étiez-vous au temps chaud? Tango yangoyo, lokola bazoko yebisa biso, to longwa na distraction, to longwa na négligence. Mais biso, eloko tozoko tia liboso, oyo ya bonzoto. Sinonga ipe, na koma, président na chorale na biso. Sinonga ipe na koma sectionnaire. Sinonga ipe na koma boye. Nzokande towela nanu bokonzi ya Nzambe. Kimbangiste zala mayele. Sinon alors toko pesa papa raison. Tango papa diangenda ayebisaka biso ete mingi bisika oyo tovandi tozali kobombela yango bato mosusu. Makasi na mabondeli. Mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga. Soirée spirituelle pe babeko to lembate. Misala kati na Yerusalemi. Botongi nkamba petolo na tobokola. Lobi deja tozali kokota na milulu ya bankole. Denge tolandeli yango na Matei. Elonga ya koko Kimpamvita. Elonga ya mama Kinzembo. Alamu biso nyonso tozala ya kobongama. Surtout bandeko na biso bankole pe comité mixte. Biso bankole biso mingi tangu walobaka fareki. Tozwaka fareki lokola chorale. Donc ba oyo bayembaka na fareki bango wana nde batu mingi presque bayaka na fête. Alors que fête ezali ya libota ya ba oyo bakangamaka elongo na papa Simon Kimbangu, la famille des relégués. Ba mususu tosa na faki na dirigeant, bref na ba mouvement nyonso bankole tozali.
kasi tokomona kaka ba oyo bayembaka na korali bango nde bato bakotonda bongo biso bamosusu ankwa tobengami bankole mikolo nyonso tokotelema bakobetela biso miziki c'est bien etoyebaka yango ete kotunama ezali kuna tozali kokende ndenge tuuti kolobela yango lelo ezali journée ya kokanisa journée ya mabondeli esoki tobimi awa tokozala liboso ya résidence sima ya honneur ya papa pe défilé ya bandeko na biso faki na basurveillant ba moment sima nango bandeko na biso ya paroisse maman Kwakiadi bakozala na cérémonie ya demande de pardon soki bango basilisi libondeli ya suka ya papa honneur pe tokozala na dépôt ya bafleur kuna na Kinlongo sima ya dépôt ya bafleur cocktail de journée ekosila kasi biso ba chef de mouvement ndenge tokotelaka na réunion préparatoire ambute ba association service papa directeur du cabinet à l'intérim asengi na biso tobosana te ambute ya ville sainte pe commission d'organisation ya fête ya le 2 juillet sima ya cocktail tokokutana pona na mise pona réunion préparatoire ya fête ya lobi mabondeli na biso ekobanda na 9h30 tobosana yango te nde ordre de passage ya dépôt de fleurs kuna na Kinlongo tokobandela na famille sainte sima ya famille sainte cabinet sima ya cabinet ville sainte et collège sima ya ville sainte et collège ekolanda ba mouvement association groupe et service penasuka la famille élargie kuna tomoni famille mama Mwilu famille papa Simon Kimbangu pe famille mama Kiwasisulwa a famille élargie na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pona kosilisa ebembe ya mama Moboti ya bapapa Nsimba kuna na Kinkoni yango ekobima na morgue ya Gombe Matadi vendredi le 3 pe ekei directement na Kinkoni kuna nde akokundama mokolo ya samedi le 4 awa pe tozali na communiqué ya direction générale ya protocole na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na lotomo ya tata directeur général révérend Luvunzadio Ndompete Logeri
nde tozali kosala rappel na ntina ya séminaire oyo tokozala na yango ekobanda na mokolo mwa lendi le 6 juillet 2026 na musée Papa Simon Kimbangu na ngonga ya 10 heures. Na yango esengami na ba protocole nyonso tomata ebele na milulu ya le 8 juillet na Nkamba, pamba te mokumba monene tozali na yango ya boyambi koleisa pe kolalisa bapaya. Esengeli tomibongisa malamu na ntina ena esengeli koyekola lolenge ya kosalela po topesa Tata Molimo Santu maboko. Elakisi ete esengeli tobota mbuma po Tata Molimo Santu asepela na biso tozwa mapamboli. Kobanda bakadre ya direction générale, bakadre ya ba nation, ya ba province, ya ba ville, ya ba divisions uniques, ba district, ba commune, ba section, ba secteur, pe ba membre nyonso. Notez bien, membre nyonso protocole abongisa 3000 francs ya bosombi brevet pe présence ya membre nyonso ezali obligatoire. Tobosana te mikolo ezali kopusana pona achat ya Jeep, Land Cruiser, cadeau phare. Tolia nzete ya bololo pona kokokisa maye bakatelaki biso. Etiami loboko na ndeko na biso Papa Gelor Motandi, chargé de communication, concierge. Nabanza biso nyonso tolandi yango na bokebi nyonso. Sika wana pe tosilisi maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu pe tozongisi maloba na faki.
bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala.
azute bolimbisi ya paroisse na ye selire na ye oyo tokokela jet de fleur nazali ngai moko te tozali kokabola ntambo mama safi elobele epai matondo mingi mama bebe kapita hapa leo siku ya tatu siku ya kwanza mwezi wa 7 mwaka huu tunawapa Nkamba Yerusalemi fasi tuko na kumbuka kwenda kwa mama Mbuta kwa Kiari Susan yeye ule tunakumbuka kwani yeye alikuwa mama katikati yetu sisi wote kutoka na wainja na wandani tunaona kutoka kwa wandugu yetu wa Nkambo wa papa wa mama Mbuta kwa Kiadi tunaona kutoka kwa mama mheshimiwa mkubwa mama Francine Dangenda tunaona kutoka kwa mama mheshimiwa mkubwa tunaona mama Kiwa Sisilo Bibishe tunaona pia mama Pauline Akanda kwa kuweza kusema kama sisi wote tunaona watoto wa mama Mbuta na wankambo yake wankana yetu wanakuja kwa kuya kufurahisha siku ya leo kweli wa baba na wa mama tuko hapa Nkamba Yerusalemi fasi tuko na furahisha utatu takatifu kwa kuonesha kama mama Mbuta kwa Kiadi yeye alikuwa angelu katikati yetu tukaona mifano yake mzuri kupokelea wageni mzuri kuchekesha wageni kulisha wageni tunaona kutoka mama mheshimiwa mkubwa mheshimiwa mkubwa yeye ule kona pita polepole kwa kuweza kutupatia alama yake takatifu ile tutatembelea nako katika mchana mzima baba oye papa Fumwambanza papa Nsonga Nzila eko katikati yetu wa baba na wa mama kwa kuweza kufurahi siku kubwa siku ya leo tutapatia pia mama katika lugha ya Kifaransa. Chers consoeurs, nous sommes passés de 17 minutes 13 heures en Nkamba Nouvelle à Jérusalem, 1 heure de plus dans les jours passés jour pour jour. Tous les humoristes réitèrent la disparition physique de maman Kiadi que le croyant kimbangiste appelé affectueusement Mbuta Kiadi. Elle fut une icône. Elle a lutté pour l'émancipation en particulier. Maman Mbuta a contribué au développement de l'église chère à l'homme du 6 avril. Conseillère, elle était la cuisine, était la guichet spirituel et représentant les gars de l'église kimbangiste. Sa divinité, Papa Simo Kimbamu Kiangani, sous l'œil vigilant du conseiller direct en matière d'économie, Papa Meza Kiangani, nous venons d'assister au culte d'action de grâce.
Bakala. Balukala Kalansino. Dol. Sungi Kalom. Bunda Balapulu. Kono Kalipuka. Bungi Kuma. Kadama Gi Mukunda Kulantin. Bungi Antitutu Kadata Bungi. Kabu dia binati dia bendele wana kurukin. Non. Dimbuka dia situ. Baru ka kulumonso. Non. Kuma mano anjakulu antiku. Bulu. Marika Wanga ni wanatuonyesha kama pia sisi pia tukue kama vile mama huyu anatuachia example kabambi kabisa, kwa kuonyesha kama tutapokelea, tutalisha sisi wote tukue kunamna yake, kuzina yake haiweze kufungika, ni kuliwa usiku kama vile mchana. Exemple à suivre banafuataka. Aksanti mama bébé kapita. Oui, tozali kokoba mama Safi ndenge tolobi elonga ya mbuta kwa kiadi Suzana yango toladi penza ndenge bandimboleli biso ya solo kokola na ye tozalaki na Angelou awa na se ya tango. Angelou ayaki ko visiter biso misala na ye ya kitoko oyo asalaki na mokili yango tozali kokanisa bongo kolala kola muska 5 yango tozali awa elongo na ritme kaka ya Papa Kimbangiste tomoni bandeko na biso ya MSSK
bango wana bauti bongo kotombola bendele kolakisa ya solo tomataki ngomba ya bule lelo ezali mokolo oyo ndenge biso nyonso tozali koyeba yango penza le 1er juillet 2026 ekoki deja 5 ans uta Mbuta kwa Kiadi atikaki biso yango biso nyonso tozali awa mpona kokumisa bongo mokolo wango mpona kokanisa mpe mama na biso oyo tozalaki na ye ntango nyonso awa na mokili. Voilà ndenge tolobi toyoki mateya kitoko na papa Révérend Elebe Katalai ye mpenza alimboleli biso kitoko oyo ye akotambola na solo lifuti na ye ezali oyo mpe akotambola na ndenge oyo ekoki te malamu totika mabe tosala malamu awa na se ya ntango balobaka bolamu mingi oyo osalaka mpo na yo mpe tolandi nzembo na bandeko na biso ya groupe Trakrat Kimbangiste ndenge oyo asengaki bawoyi bakozonga bazali bongo kodongama voilà wana ezali 5 continents bango wana na président général ya MSSK bango wana bazali koleka liboso ya papa Songe ya Nzila conseiller direct ya papa Mokonzi ya Bule commandement epesamaki na mama dirigeante Wawi na Balbine ye wana azali liboso ya bendele mpe dalapo kolakisa ya solo oyo alakisaki elongi na mokolo mwa lelo na kati ya tempelo ye wana papa Fumwa Mbanza papa conseiller direct ya papa Mokonzi ya Bule yango bendele ezali kopepa na Yerusalemu ndenge toyebaka ntango nyonso sepelisa Nzambe na yo ntango ozali na bomoi epai tokendeke mibeko bolingo misala ezali te awa na se ya ntango nde basalaka bongo tata Nzambe tozala na esengo lelo nde tozali kokanisa kokundola bongo 5 ans ya Mbuta Suzana mama Kiadi yene tozali kokanisa bokolo na ye ya lelo wana MSSK bango wana bazali koleka nyonso kaka mpona kokumisa na date ya le 1er juillet nazali ngai moko te tozali kokabola kaka ndambo na bandeko ndenge tozali awa na kopesa lisusu liloba na mama Line ye mpe ayebi mpenza evenema yango boniboni ezalaki mokolo yango mama Line elobele epai na ye. Onkembo à Papa Simo Jietele, la renommée de Papa Simo Kimbangu s'est répandue à l'échelle tant nationale qu'internationale comme une traînée en poudre. Et oui, 5 ans jour pour jour, c'est toute une histoire qui se trace et se retrace. Qui pouvait y croire? Nous étions taxés de macaques 4400 ans durant au bas de l'échelle et il y a eu la grande étoile du matin et qui a valorisé l'homme noir. Barack Obama, 44e président des États-Unis d'Amérique, c'est la figure dans les promesses prophétique de Papa Simo Kimbangu, la parole plutôt prophétique de Papa Simo Kimbangu, à dire que Papa Simo Kimbangu sortait de l'ordinaire. Papa Simo Kimbangu possédait la capacité d'ubiquité au même titre que sa femme. Papa Simo Kimbangu, visionnaire de temps et d'espace. Et voilà qu'aujourd'hui, le monde converge en Nkamba. Nkamba, le cœur du monde. Nkamba, c'est où l'homme a été créé à l'image et à la ressemblance de Dieu. Et aujourd'hui, le kimbanguisme est pris comme modèle. Nous étions de macaques, nous étions de rien, de moins qu'un rien. Et Papa Simo Kimbangu nous a valorisés.
et il nous a promis le Sanzu, qui ne représente rien d'autre que le 3/4. Et pour que cela se matérialise, nous devons accompagner Papa Simo Kimbangu, sa divinité Papa Simo Kimbangu, dans le processus d'indépendance de l'homme noir. Et voilà, merci à tous ceux qui ont foulé la colline sainte en ces 5e année de la disparition physique de Mbutankwa qui a dit. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu pona kowelela ngonga toleki mbala moko na ntsinsani spécial. Nani akofongola nzela entre batata na ba mama kobanda 1000 francs tito koma na 200 000 francs kobanda $5 tito koma na $1000. Nani akofongola nzela entre batata na ba mama? Ah, en tout cas, batata au repêchage. Batata 10 000 francs. Ba mama 1000 francs. Ba mama $20. Batata 3 000 francs. $5 000 francs, 10 000 francs. 50 000, 100 000, Matalikolo. Ba mama 10 000 francs. Ba mama 10 000 francs. Batata 10 000 francs. Batata $30. Batata 5 000 francs. Ba mama 5 000 francs. 5 000 francs ba mama. 3 000 francs batata. 2 000 francs batata. 5 000 francs batata. 1 000 francs ba mama. 5 000 batata. 1 000 francs batata. 1 000 francs batata. 3 000 francs batata. 5 000 batata. 10 000 batata. 10 000 batata, 20 000 francs ba maman, 5 000 ba maman, 2 000 ba maman, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 10 000 francs. Maman combien? 10 000 ba maman, 2 000 francs ba maman, 5 000 batata. 19 000 francs batata, 3 000, 5 000 batata. 1300, 5 000 batata, 1000 francs batata, 3 000 batata, 1000 francs batata, 2 000 batata, 2 000 batata, 1000 francs batata, 1000 francs batata, 10 000 ba maman, 10 000 ba maman, 2 000 batata, 1000 francs batata, 2 000 batata, 2 000 batata, 1000 francs ba maman, 2 000 ba maman, 5 000 batata, 2 000 ba maman, 1000 francs ba maman, 5 000 batata, 1000 francs ba maman, 3 000 ba 3 000 francs batata, 2 000 ba maman, 5 000 ba maman, 1000 batata, 1500 ba maman, 2 000 batata, 5 000 batata, 1000 francs ba maman, 6 000 francs ba maman, 2 000 ba maman, 3 000 ba maman, 1000 francs ba $20 batata. 1000 francs ba maman, 1000 francs batata, 5 000 ba maman, 2 000 batata, batata 1000 ba maman, 1000 francs batata ba maman, 3 000 batata, 5 000 batata, 1000 francs batata, 2 000 batata, 1000 francs ba maman, 5 000 batata, 3 000 ba maman, 2 000 batata, 2 000 batata, 3 000 batata, ah, 5 000 francs ba maman. Voilà. Tangu tozosala ntsinsani bandeko na biso ya paroisse Mawonko Kiadi tozobongama deja kuna na nzeta manga. 2 000 francs ba
7 000 francs, ma maman. 1000 francs. 1000 francs. 10 000 francs, ma maman. 3 000 batata. 2 000, ma maman. 2 000 francs batata. 1000 francs, ma maman. Tata le kaboy. Kota kakawa, kota. Voilà. 1000 francs batata. 1000 francs, ma maman. 5 000, ma maman. 1000 francs, ma maman. 5 000, ma maman. 1000 francs, ma maman. Maman Yakala. Combien? 10 000, maman Yakala. 2 000, batata. Maman. 2 000, ma maman. 1000 francs. 1000 francs. 10 000, ma maman. 2 000, ma maman. 2 000. 5 000, ma maman. 20 000 francs, ma maman. 1000 francs, ma maman. 1000 francs, batata. 3 000 batata. 5 000 batata. 5 000 batata. 40 000, ma maman. Voilà, maman Yakala sauce. 3 000 batata. 1000 francs. 10 000 francs batata. 1000 francs batata. 2 000 batata. 2 000 batata. 2 000 batata. 2 000 ba maman. 10 000 ba maman. 2 000 ba maman. 2 000 ba maman. 2 000 ba maman. 2 000 francs batata. 2 000 batata. 2 000 ba maman. 3 000 ba maman. 1000 francs CFA ba maman. 2 000 ba maman. 3 000 ba maman. 1000 francs ba maman. 2 000 ba maman. 1000 francs ba maman. 3 000 ba maman. 2 000 francs ba maman. 1000 francs ba maman. 2 000 ba maman. 2 000 francs. 5 000 ba maman. Batata tala mulongo na biso yango. 1000 batata. 1000 batata. Bon, ndenge bino bozo mema bango te kuna. 1000 francs. 500. 5 000. 1000 francs. 2 000 francs. 3 000 francs. Nyonse ba mama. 2 000. 1500. 5 000. 1000 francs. Nyonse wane ba mama. 2 000. 5 000. 1000 francs. 10 dollars. La maman toujours. 1500. 1000 francs. Batata. Mulongo na biso yango. 2000. 3000 francs batata. Kende. 5000. Injustice. 5 responsables. On peut 1000. 500 francs ma maman. 5000 ma maman. 1000 francs ma maman. 2000 ma maman. 10 000 francs ma maman. 1000 francs. 1000 francs. So ka boyoki 1000. C'est que ya ba maman. Ma maman ye. Bon ça les gars attention. So ki boyoki ka na lobi 1000 francs. C'est que ma maman. Yo yetatan lek. 1000 francs batata. 1000 francs. 1500 ma maman. Batata 1000 francs. Combien? 4000 francs ma maman. 5000 ma maman. 3000 francs ma maman. Ndolo goto maman. 3500 ma maman. Papa leka na yo boy. Leka na yo boy. 5000 ba maman, 10 000 francs batata. Combien? 6 000 francs batata. 50 dollars et monanité, 100 dollars paye monanité. Likamboko kamwa. 5 000 francs. Est-ce que ba Congo di bazate? Wana boye na bimbele kela. Batata 1000 francs. 3000 francs batata. Nani atika liloba. 50 dollars et monanité. 100 dollars paie et monanité.
Nani atikali na liloba? Nani atikali na liloba? Bakongoli boyela bimbelekela. Bakongoli boyela bimbelekela. Batata 3000 francs. Ah. Maman combien? 2000. Ba maman 7000 francs. Ba maman 3000 francs. Ba maman 3000 francs. Ba maman 1000 francs, ba tata 1000 francs. $50 et monanité. Tu y habite, ce qui va bomber en gros na fête ya lobby ya Bankole, kunende to komona $100 na $50. Po konso muntu kakinwane na Bankole babeti match na Lokengo. Bankole oye! Comité mixte oye! Commission ya fête bobo sanate, sima ya cocktail, toko kende na réunion préparatoire pour la fête na biso ya lobby. Bobo sana yangote. Ba Kongo di boyela bimbelekela. Toko mena suka. Ba Kongo di boyela bimbelekela, toko mena suka. Oyo pe atikali na mombongo. Eza la 5000 francs, 10 000 francs, 1000 francs, yaka na yango. Ah, na 2021, na zwaka chance te pona kokunda maman kwa kiadi. Lelo oyo mokolo na ye. Nyonso bongisaki yaka nango. Papa Timba, kolanda ka CGT. Sokola ni seje pasi. Ah! Oye, mabienga tena zamona. Mon batata $10. Na 900. 25. Oh non, c'est bien. Félicitations. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo bimbelekela ya mokolo mwalelo le 1er juillet 2026 batata 25 000 francs bamam 100 nabanza comptabilité 3900. Ah. Hello. $3 000. Oui. C'est bien. Comptabilité. Tanga na nuwana, tanga wana.
Sabina. Il faut se gagner. Eh? Inga. Sabia kwani kitete tusabi. Baseng biye ko kite kuna. Kanga. Ate 15 ans ko kina. Kimbangismo oye! Mkamba oye! Lero mukolo nini? Mercredi ya bananye. Mama Kwakyadi ya bananye. Ya batatate. Bon, et mon ami qui est là, mercredi, à maman kak. Na kimbiele ke là. Na tita ni ba maman va gagner. Va tata to à produire ba maman. Papa toto aussi. Ba tata ye. Bana boto aussi ye. Papa toto aussi. Et yokani. Fakita di dangolo pana pa mama tipe wata bolim sibakota. Voir même, on allait seulement faire si tu n'es pas cantada par maman. Bino, bana yang
bandeko na biso ya paroisse ya Mbuta kwa Kiadi bango wana bazali kokota pona likambo ya bolimbisi ya solo batata pe bamama lelo ezali mokolo munene ya kokanisa mama na biso mama Mbuta kwa Kiadi tomoni bandeko na biso bayei liboso ya tata Fumu Mbanza pona bosengi bolimbisi tokolanda mayeba koloba toko yoka pe kosalela miso pe matoi voilà tozali kokene malembe pona kopesa micro na kombo ya Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Fondé en Kamba le 6 avril 1921. Programme ya Bosengi Bolimbisi. Ya paroisse Mwankwa Kiadi. Epai ya Tata Mokonzabule Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ville province de Kinshasa, commune de Ngaliema. Na programme na biso ezali boye ya Yambo Libondeli epai ya mama révérende Ngalula, lecture ya discours epai ya papa évangéliste papa Bazola, remise ya bilembo ya Bosengi Bolimbisi, fleur pour na ko renouveler alliance, pigeon elembo ya kotindama, meme elembo ya botosi. Simanango tokosenga Bosengi ya maloba epai ya papa Mokonzabule pe tokotonda maloba libondeli epai ya papa Mokonzabule pe photo souvenir. Na yango tozobanda programme na biso na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo tosengi libondeli epai ya mama révérende Ngalula. Tobondela na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santo Tata Nzambe Nkolo Tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe wa biso ya Yambo Limbisa papa tokoki te kobela kombo na yo ya buli tozongisi merci Nzambe wa biso na ndenge osili kokomisa biso na mokolo mwa lelo Nzambe wa biso toyeli boso na yo papa ye tosengi biso na Mwankwa Kiadi Nzambe wa biso kanisele biso papa toye kosenga bolimbisi Nzambe wa biso te tosengi ebandela ya programme tokosilisa Nzambe wa biso ozala kati na biso tobanda na bio tosisa pe na yo na nkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo amen. Mutasimbelanga hii
na engumba ya Kinshasa. Mabele yango ezwamaka na 1959 epa ya papa Longi Jean Bukaka ya Congo Brazzaville na kapasite ya 3 hectares. Baye bazalaki bandimi ya ebandeli na esika yango bango oyo: Papa Masumbu Kiemba, Papa Vuvu André, Papa Kalaka, Papa Kwalaba, Papa Diasiwa, Mama Miole, Mama Manzweno, Mama Zamambu, Mama Maludi, Mama Mambote, pe basusu. Nde na 1961, Papa Diangenda ayaki kotia libanga ya Yambo. Pe mingi na kati na bango bazali lisusu na bomoi te. Tango lisanga ya bandeko ya Congo Brazzaville bazongaki epai na bango, ndakisa Papa Jean Bukaka pe Papa Kalaka, bandimi mingi bazongaki sima pe batikaki kosambela. Kasi sima ya mwa mikolo mabondeli ezongelaki makasi. Lokola tozalaki entouré na ba famille ebele pe ba école ezalaki mosika, nde na 1962 ba mikolo ya quartier bazwaki likanisi ya kosala école primaire pona encadrement ya bana mikie pona bakendaka mosika te. Na yango création ya école de fortune esalemaki na mabele na biso, kasi batei bazalaki ya engumba protestant. Évolution esalemaki, école ezwaki ba salle moderne pe ekomaki école conventionnelle protestante. Sima ya mikolo bandeko ba protestant bakomaki kosambela na ba salle de classe chaque dimanche. Pe bambula elandaki bayaki kosalisa mikanda pendant que biso tozalaki kosambela na se ya mandalala pe sans mikanda. Ba protestant bakadastre terrain nyonso na parti oyo totiaki école na boyokani ya baboti ya bana pe na parti oyo ezalaki sampa ya église kimbangiste. Lokola bazwaki momesano ya kobondela, sima ya mikolo ekomaki pasi pona ba programme ya mabondeli. Ezala epai na biso, ezala epai na bango. Tango tokomi na 1984, ba programme ya mabondeli eyaki kokoma mobulu makasi. Na tango ya ba choral na biso bazalaki koyemba pe fliki azalaki kobeta. Pe na ngambo na bango ba protestant bazalaki kobeta bambunda pe koyemba na lolenge na bango. Vraiment ezalaki kopesa pasi pona ba programme ndenge ebandaki ko balana te. Nde ebandeli ya conflit entre biso na bango. Tokomaki lokola mangomba mibale bazali kosambela na kati ya lopango moko. Pe na ba programme ekesana. Na tango wana eyaki komonana ete esengelaki moko na biso alongwa. Atikela moninga esika pamba te conflit ekomaki makasi pe ekomaki na bitumba ya makofi. Nde na 1999 bambuta ya lingomba ya paroisse na biso Kinsuka Pécher basalaki délégation pona koya komona Papa Dialunga na Kiangani awa na Nkamba pona kopesa ye rapport ya maye mazalaki koleka entre biso na ba protestant. Na masolo ya bambuta na Papa Dialungana, Papa ayaki ko rekomande bango ete protestant azali tata na biso. Tokoki kowela na mabango te. Na yango bondi ma proposition na bango. Bokende boyokana pona bapesa bino esika mosusu bango batikala wana. Na bozongi ya délégation na Kinshasa,
bapesi rapport na bambuta oyo batikalaki. Nde bamosusu balobi ete biso tokoki kolongwa wana te, pamba te ezali esika oyo Papa Diangenda atikaki libanga ya liboso. Na tina ya kozanga kotosa maloba Papa Dialunga na Kiangani aibisaki bango, sima ya mwa mikolo dossier ekomaki na tribunal lokola ba protestant bazalaki na mikanda, biso tozalaki na mikanda te. Toyaki ko perdre procès. Nde na le 14 octobre 2010, tribunal a autorisaki déguerpissement ya église kimbangiste. Nde eyaki komonana na mbuta moko ya motema malamu na kombo ya Papa Longi Nsisa Kanda, oyo apesaki biso esika na lopango na ye pona tosambelaka. Tosalaki 10 ans na lopango wana, tozalaki kofuta eloko moko te, ezala mai, ezala courant. Nyonso ezalaki ofele. Kasi na sima ya miliwa ya Papa Longi Nsisa Kanda, bana ba kontinyaki kosunga lingomba, kasi bayaki kokutana na mwa mikakatano oyo etindaki bango ete bateka lopango. Na tina ya kotosa lingomba, bakelaki kosenga nzela ya koteka lopango epai ya mama Nkwakiadi. Pe balakaka mama ete soki lopango yango etekami, bakosala elembo na lingomba. Mama apesaka bango nzela, pe na sima ya boteki lopango na bango baboyaki lingomba aitelengana. Nde bapesaki lingomba ndambo ya mbongo pona kokokisa maloba na bango po epesa nzela na lingomba azwa esika mosusu ya lombango. Nde mama conseiller direct Nkwakiadi azwaki décision ete biloko ya lingomba ekoki kokende lisusu na ndako ya mutu te. Bosala nyonso pona bosomba ata 1 mètre carré pona botia biloko ya lingomba. Mama Révérende Mwenga oyo azalaki pasteur sectionnaire pe a son âme elongo na bandimi banso basalaki makasi pona kotosa maloba ya mama Nkwakiadi. Nde bayaki kosomba eteni ya lopango ya 10/20 oyo tozali kosambela lelo na avenue Gemena. Lokola ezalaki yango ezalaki mukie pona ma paroisse, nde eyaki kolanda na ba initiative ya révérend évangéliste Niembwe, révérend pasteur Mathieu Kisabala, révérend pasteur Sami Kasanji, pe toye kokoma na tango ya révérend pasteur Waita Blaise, actuel pasteur communal ya Ngaliema, tango azalaki sectionnaire na paroisse ya mama Nkwakiadi. Nde toyaki kobakisa lisusu ndambu ya mabele 10/20. Yango ezali kosala totalité ya lopango ya 20/20 oyo tozali na yango lelo na balabala Gemena 14 na quartier Mimosa 2 ex Kinsuka Pêcheur na commune ya Ngaliema. Papa Molimo Santu na 2021 toyaki kokutana na yo na centre d'accueil pona kopesa yo mikanda. Kasi na bonzambe na yo lokola oyebi manso olobaki na biso boye ete bokosomba lisusu lopango oyo elandi bino ti na hôpital, bokokatisa pe mai oyo ezali na sima na bino pona bosomba mapangu oyo ezali na ngambu. Lokola maloba ya tata Nzambe soki deja ebimi etikalaka mobeko. Yango wana biso bana na yo tozali kosala makasi poto kokisa maloba na yo oyo olobaka na biso na mokolo yango. Pamba te maloba na yo ekoki kokweya te. Papa, pambola kaka bana na yo, toyebi ete na lisungi
ya papa pasteur provincial révérend Pumbalo Nzambo Avalon, pe ya révérend pasteur communal ya Ngaliema Waita Blaise tokolonga. Na molende nyonso bazali kosala pona ko accompagner biso tokolonga. Sima ya changement ya adresse na boyei na biso na centre d'accueil Papa Molimo Centre to proposaki yo ete to longoli kombo ya paroisse Kinsuka Pêcheur to pesi yango kombo ya maman Kwakiadi Suzanne. Pe olobaki na biso ete uta lelo oyo bokoti na libota ya Bandoi. Kasi kobanda tango wana tomatana nunkamba te pona kokumisa mokolo ya maman Kwakiadi atika biso na nzoto. Lokola papa pasteur communal asengi na biso ete lelo 1er juillet nyonso ekoma fête na biso ya commune ya Ngaliema, yango wana papa Molimo Santo biso pe bana na yo ya maman Kwakiadi tozali na sima ya papa pasteur communal na biso. Chaque le 1er juillet tokobanda komata na Yerusalemi pona kokumisa mokolo mama atika biso. Pe lisusu le 16 août nyonso délégation ya paroisse maman Kwakiadi ekobanda komata na Yerusalemi pona fête ya Bandoi. Yango wana papa Molimo Santo soki totali na oyo nyonso eleka papa tozangaki kotosa maloba ya papa Dialunga na Kiangani. Yango ebendeli biso mikakatano ya ndenge na ndenge oyo tozali na yango lelo. Esika ya losambo ezali penza ya kokokate na nombre ya bandimi tozali na yango. Todefilaka na pasi po espace eza mukie. Defile ya drapeau esalemaka na mikakatano. Yango papa lelo oyo toyei kokweya na makolo na yo. Tososoli mabe na nyonso oyo tosala. Na oyo tozangi koyeba tata Molimo Santo, yo ozali molimo, oyebaka nyonso, papa olimbisa biso. Zongisa biso lisusu na motema na yo. Tinda biso tokotosa. Na yango toyei maboko pamba te, toye na meme elembo ya komikitisa liboso na yo tata Nzambe. Toyei na bapigeon misato elembo ya kotindama. Pe toyei na fleur pona ko renouveler boyokani to alliance pamba te toyebi solo penza ete toyekisaki yo mawa pesoni pona koboya etinda na yo na nzoto ya papa Dialunga na Kiangani. Biloko ya lingomba na yo ebwakamaka na balabala. Papa Molimo Santo longola bapasi pe mikakatano na bandako ya bana na yo. Opambola biso poto kokisa posa na yo okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Commune ya Ngaliema oye. Commune ya Ngaliema oye. Commune ya Ngaliema oye. Paroisse maman Kwakiadi oye. Paroisse maman Kwakiadi oye. Paroisse maman Kwakiadi oye. Mama Kwakiadi yende mama mwelu. Yende molobeli ya bana mimosa de. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye.
tosilisi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Voilà. Tomoni kosenga bolimbi Cecile liboso ya tata afumwa mbanza. Tomoni bakado oyo topesi to reserve pona kopesa na papa afumwa mbanza. Tomoni ba pigeon, tomoni fololo, tomoni pe taba meme na tina ya bosengi bolimbisi ya bandeko na biso ya mimoza. Voilà. Voilà. Na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santo, Nzambe na biso tosengi liloba epa ya bana na yo. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Mkamba oye. Mkamba oye. Mkamba oye. Ville province de Kinshasa oye. Ville province de Kinshasa oye. Ville province de Kinshasa oye. Commune ya Ngaliema oye. Commune ya Ngaliema oye. Commune ya Ngaliema oye. Paroisse ya Mama Nkwakiadi oye. Paroisse ya Mama Nkwakiadi oye. Paroisse ya Mama Nkwakiadi oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Usimba. Umeka. Yandikele. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tomoni bandeko na biso ya paroisse ya Mama Nkwakiadi. Tenge balobeli yango ete ex-paroisse ya Kintsuka Pesher. Baye kosenga bolimisi. Soki totali malamu na mikolo nyonso oyo mingi o tozali kososola likambo pe tozali ya kosenga bolimisi na nkamba.
ya solo mingi baza kokamwa pourquoi fo baka kosenga bolimsi na nkamba me ezali na ntina fuma mbanza papa dia lungana kiangana bana koloba tango ni benga mibandimi to komana français ya kolobaka ke osali lisumu lobika ye papa a comprendre kaka ezalaka mingi boye est-ce que soko lobi ye papa comprendre kaka ono sengi bolimisi sengi bolimisi te ozali conscient que osali likambo osali lisumu na miso tata nzambe ezali mabe pe tata nzambe aloba ete ya kolimsaka na ye kaka me akolimsa mutu oyo areconnaître mabe na ye oyo asali pe koreconnaître mabe osali esengeli nde kosenga pardon donc bolimisi donc eza likambo moko moke yango fuma longo papa de ngenda alobaka ete Adam na Eve kola basengaka bolimisi te yango mpasi oyo tozali komona na yango ndenge bandeko na biso batangeli yango kozanga kotosa liloba oyo papa mfuma mbanza papa de lungana alobaka ete boyokana na bato wana bazali wana po ete esika wana bokoka kozwa to bosambela yango kaka nde emonanaki ete ezalaki lisumu tokolobaki banda ntango wana ntina nini lelo oyo baye kosenga bolimsi na l'an 2026 tolandi yango malamu ete etumba wana bandimi babundaki likambo wana pe mamanko akiadi abundaki na likambo wana koloba ete ye akomaki molobeli na miso papa mfuma mbanza papa de lungana kiangani po ezalaki na 1999 eza boye yango wana ezalaki na ntango ya papa de lungana ntango tosaka te mwa mpasi wana ekoti kasi awa toye kososola ke komona eke na ye kokutana pe eke banda mamanko akiada atika biso nanu tosala likambo oyo te eke to reconnaître journée yango donc 5e année yango oyo tozongisa matondi epai ya papa Simokimbangu Nkiangani oyo akoti na mitema na biso ete te reconnaître mokolo yango ke toyaka awa na kati na Yerusalemi po ete tokoka kokumisa mokolo ya 1er juillet pe tokotala makambo mingi oyo papa bateyi biso na papa mfuma longo papa de ngenda kontima ezalaki na bana Israel bana Israel soki likambo ezali babanda kokende ntango nyonso na mokonzi na bango oyo atali lingomba ezala leta na baza na problème na leta bakokende kaka pa ya mokonzi na bango biso ntango nyonso bazali koloba na biso ete biso bakimbangiste tozali nde bana Israel na ntango wana lelo oyo nde biso bakimbangiste esiko soki likambo ezali tokokende wapi na nkamba awa yango ezokomona ke ntango nyonso bolimisi na biso awa na nkamba tomona yango te soki ndenge nini wana na bana Israel ezalaki ndenge wana yango mpe kaka na sikoyo na ntango oyo yango Nzambe asalisa lokola bandeko na biso kuna na paroisse mamanko akiadi to na Kintsuka baye kosenga bolimisi eliki ezali ete manso oyo basengi oyo baza na bango mposa tata Molimo Santo papa Simokimbangu Nkiangani
akobongisila bango bamaladi ezala te bozwi emonana ndenge bapesi elaka ete espace ezali ya moke espace mosusu eza pembeni wana bato motema malamu soki bafongoli mitema na bango bazwa bamoyen basomba espace nyonso wana po ete esika wana to paroisse wana ya mama Kokiadi ekoma ya munene mabondeli makasi yango toyamba bolimisa bandeko na biso onkombo tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu yambo ya kotonda maloba ya tata na biso papa toyaki pe na ba fleur zomi pona kotiana ba bilongo nyonso zomi toza nango na Yerusalemi ekobanda kosalamaka bongo chaque le 1er juillet tika totonda maloba ya papa na biso ya motuya na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu nde papa tosengi okangela biso libondeli sima ya libondeli nde boza na ntintani kamute tobondela nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tata Nzambe nkolo Yesu papa Simon Kimbangu topesi bino lokumu na maye oyo bozali kosalela biso ntango nyonso ya nde tozali kopesa bino lokumu bino bolobi ete bokozala na esika na lisanga oyo bozali kokanisela na nkombo na ngai na kozala na bino elongo lelo oyo toza na date ya le 1er juillet 2026 oyo tozali kokanisa mokolo ya elonga ya Mbuta Kokiadi na mikolo oyo ezalaka ete na elonga biso na ntango nyonso na tokosengaka to tokotiaka mabolongo na biso na se mpona kosenga maye oyo tozalaka nango mposa mikakatano ezali na kati na mokili mikakatano mpe ezali na kati na lingomba tokosenga epai ya nani epai ya Nzambe na biso mosusu te yo papa Simon Kimbangu mama Mwilu pamvoala misato bino nyonso posangani na nzota papa Simon Kimbangu kiangani yango bolandi yambo kolela ya bana na bino oyo toza na paroisse ya mama Kokiadi ntango wana tokosengaka biso posa na biso ezali ete ndenge botindi biso totonga lingomba totonga Yerusalemi bongo nde banzoto na milimo na biso kozala na kinya yango mpe tozali kosengela mpe ntango nyonso papa dia lungana obanda koloba ntango nyonso mosala na yo ezali ya munene tata Molimo Santu na ilanga munene esengeli bilombe bazala to basali basali yango bazala banzoto makasi bokono ezala te botala mabunga na biso te tozali nde kosenga bolimisi bolongola biso na bokono nyonso eza kotungisa biso ezala bakolo ezala bana mike ekoma sikoyo bokono salisa biso po ete bolongola biso bokono tozwa nzela ya kosalela bino tosala na kati na elanga na bino pe ubanda koloba papa Mfuma Mbanza ete soki mbongo ezali te misala ekotambola te elakisi ete na misala ya mwana na yo moko tozali nde kosenga mapamboli soki bopamboli tokosala ya koleka tota kosenga ntango nyonso bolimisi na mabunga na biso eliki ezali ete ndenge toza kosenga na ntango nyonso bino bokoyokela biso mawa banzoto na biso ezala na kinya misala na biso epambwama mpe bokopesa kinya na mokili mobimba mpe na kati na lingomba ndenge bobatelaki biso na tongo bilulu na biso ya mokolo na lelo nanu esili te kino ekosila tika ete bozala na biso elongo
onkombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Bon, siko tokokota na chinsali ya bandeko na biso. Mama kwa kia digaka? Ngalema mobimba. Oyo bakopesa maboko, bapesa maboko. Bo, tokopesa bilo minute muke, pote tobonga mape tokwende ko chaba fleur kuna ba mozole. Toyokania. Papa, bana bakubalombele. Vodilenda kana muda photo. Kavena kumako. Merci papa. Nukubama. Ngalie moye. Maman kwa doye. Maman kwa doye. Maman kwa doye. Yende mama mwili yende molobeli ya bana mimozade. Ebeto bebeto tozonga sima. Voilà ngalie moye. Ngalie moye. Ngalie moye. Bana papa esengo eye. Allez, biso tozonga sima tofu kama nzambe aya tokanga ma photo d'ensemble. Bana ngalie manyoso boya. Nescalier ngalie manyoso boya. Photo souvenir. Bana ngalie manyoso boya. Après, section spéciale. Tomata likolo. Défilé de 2 minutes, Babi. Bonjour.
Boni. Bonjour papa. Ça va? Bah yuma vous battez ma yewa. Ah, ça va. Bon, donc là, maman quoi dit sani na ye. Maman quoi dit sani na ye. Et il faut na ba fait comme sani na ye. Comment il s'appelle? Bon, bana ngalema nyonso ngalema ye. Zwa sak papa pesi biso 10 minutes. Tobi programme toza nango eza ntinta na spectacle. Papa ya miba pa ebele to sunga papa bongo to bongo te. Mwana ngalema nyonso simba sak. Mbongo nyonso za nango. Dépouillement forcé. Maman kwa kedo ye. Widi bena lutolo ngoye. Bongo to bongo te. Desa neza wana. Sanya maman Kwakiad, pe sanya Delvo, na ba section elandi. Papa le bifamo na force ya maman Kwakiad. To solo na papa. Avant Tintan, bongo ke Tintan no yemoko papa annoncer yango. Bongo to bongo te. Papa le bifamo na force ya maman Kwakiad. Bolimbi so bo sengi ayambi yango na sengo. Posi go tourna biso to sepesa ye. Maman Kwakiad oye. Widi bena lutolongo ye. Lelonde ngalie moye. Ale biso nyonso deka. Hello maman kwa bana maman kwa nyonso za koto. Biso nyonso totikali Delvo Ipen tout ça toza hello. Papa nazon so micro. Ngalie moye. Delvo oye. Maman Kwakiad oye. Toza na minute muke pamba te. Tozo kende pona dépôt de fleurs. Peko bongisa. Fête ya lobby. $100, $50, $20, $10. Kobanda 1000 francs. Ti na 1 million. Nani ya kobanda? Somi
Move
Mfumambanza wakikanira Mfumambanza tukalubandukulanza Ulukiki chekina mkifaransais maire de la ville c'est en français en Kikongo c'est Mfumambanza. Voilà. Oh, mon est à Longo Kakou Angleterre, Kou Belgique, mon fait la maire de la ville de Nkamba. Nsi zingilanga ba foi et ba moyo. Ndo keba yo ka fait la wanlo. Mfumambanza, bongele meso. Maire de la ville, bongele meso. Idina mfumu Yisu Bugatele sa na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu Ngaliema oye lelo ezali mokolo ya mama Nkwakiadi tomoni awa bitumba paroisse ya mama Nkwakiadi contre Delvaux mais sikoyo Delvaux yango ba oyo na ba oyo bauti na njili na ba oyo bauti na Kimbantseke bango nyonso na Delvaux kasi si seko baluka nango 9 4 pe ko baluka nango kiti. Donc malgré Kinshasa mobimba bakena Delvaux mais bakoki kolonga mama Nkwakiadi te elingi kolonga kasi de bino mama Nkwakiadi liloba euti na Lola bozali mama Nkwakiadi oye tokita totomata sikoyo po tumata ezali kozanga bino 565 000 seulement. Alors Delvaux bino ezozanga bino kaka 56 500 seulement. Allez, Delvaux totalement, maman ni. Tosi ici. Une minute. Donc, na une minute, maman Nkwakiadi a joué 500. Na une minute. Bon programme. De la minute, yo. Allez, Delvaux attaqué. Delvaux $20. Maman Nkwakiadi $10. Delvaux 10 000. Voilà, allez, attaquez. Delvaux 5 000. Attaquez. Maman Nkwakiadi 5 000. 25 000 Maman Nkwakiadi. 5 000. 2 000. Delvaux 1000 francs. Maman Nkwakiadi $10. Delvaux 20 000 francs. Voilà. Maman Nkwakiadi. Combien? Maman Nkwakiadi 2 000 francs. 5 000 Maman Nkwakiadi. Allez, attaquez. Maman Nkwakiadi 1000 francs. Tout fait nombre. Maman Nkwakiadi 1000 francs. Maman Nkwakiadi 5 000. Maman Nkwakiadi $40. Maman Nkwakiadi 10 000 francs.
En tout cas, maman quoi qui a 10 000 francs. Maman quoi qui a 10 000 francs. Maman quoi qui a 10 dollars. Maman quoi qui a 10 000 francs. Delvo 10 000. Delvo 10 000 francs. Delvo 5 000. Delvo 5 000 francs. Ah. En tout cas, combien? Maman quoi qui a 10 000 francs. Delvo 2 000 francs. Kwakadi, $20. Delvo P, $20. Maman quoi qui a dit $20, Delvo $20. Maman quoi qui a dit 5 000. Maman quoi qui a dit 5 000. Ah! En tout cas, maman quoi qui a dit beaucoup cocaté. Maman quoi qui a dit $10. 2 000 francs. 2 000 francs. Ah! Banandi bakolonga. Kofuta miongo na bango. Combien? Maman quoi qui a dit 5 000 francs. Comptabilité, comptabilité. En tout cas, bon, peut-être il faut arrondir le chiffre na bango, mais maman quoi qui a dit. Ce qui coûte bon mon année même atteint à $250, sinon bien. Maman quoi qui a dit oye. Ce qui bon mon année à $250, sinon bien. Nani ako signé yao $250 na maman kwa kia di ezate selema. Mais justement ezozanga $250 selema. Maman kwa kia di 5 000. Talanga yandi tata yandi otukonda boki tata yandi otukonda boki. Ah bon, comptabilité comptabilité. Tosilisi maman kwa kedoye. Oh nyonso na mbonga bima rapidement. Comptabilité résultat. Rapidement. Nzambe bapesaka ye esengo. Bongo to bongo te. Mbuta mkwakia da banda koloba ngaliema nalingi le 1 malam, le 2 malam, le 3 non. Bongo to bongo te. Tumata utukita. Liloba ya mama mbuta mkwakiadi. Ekokani to ekokani te. Le 1 na ye ekangami to ekangami te. Ngaliemo ye. Esika mama na biso azali aza na biso awa aza na esengo yangwana toyekoluka nde mapamboli toza na bapasi na banzoto na milimo na bafamille partout misala ndenge nzambe na biso abondeli yangwana lipamboli yaka pamba te balukanga avec force bongo te oyo nyonso aza na 1000 francs 2000 3000 leka rapidement tosisi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo posa ya kokonti papa sielo yaka na moni fwaza na ya Delvo mama kwa kiade. Okay,
Maman Kwaki a dit 5 000 francs. Donc, mon sala to sali, Oyabimi premier, a eu trophée ezali, Maman Kwaki a dit. Combien? Delvo 3 000. Delvo 20 000. Malgré nyonso wana pamba. Donc, denge touti koloba, Maman Kwaki a gagné Delvo. Alors, na écart moko ya munene moye kutokoloba yango ezate pona lelo tosilisi okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Olimbisa biso tadidi yango lo toko juke yango année prochaine pour te sauver la ngonga ya nous déposer ba fleur. Comme ça, to libérer terrain, ba surveillant to quota pour la honneur ya papa. Année prochaine. Tata, pusanaka. Titus Kanama Gi Vunda Varafulu Kono Konikuka Pungi Kumaman Lu Sunsimuka King Kandama Gi Mukunda Kunansin
mpungi antitusu kwa tata ndongisi. Kulula Moku. Tusamba. Munkumbwa seye mwana etata mwana velela. Tukutondele ntiru sebauti mukayengele. Uno lumbukia kinene. Ngevu mpasi sami zazo ya tambudelazo mukululu wake sakwase. Tata mwanda velela. Kintwali mubenu batatu banlongo. Lutuzengela nkano boko kieto. Kalutala ndibiwa masumume toko. Kenda seno kakatudidilanga kadi nkenda seno zambando kambando. Kokulwena tutikuiza. Mukuza vuto la matondo. Yetu la mvuma. Lutufuila nkenda. Lututadila mudisu de kiadi de nkenda. Lufufa mutulombele. Tuoka munitu zete mumiela. Munsi zetu za zitatu na te munsa ya mvimba. Musola kwenge dieto se mwana etata mwanda velela. Nsambu zange mfumetu so Kristo. Yo zola kwenge tata nzambi wase. Yo ntwadi wange tata mwanda wavelela. Bika kwa masikilanga munaito tu kwa yelemvu. Se ya mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukunda Kulantim. Kulula Moku. Pona kuwela ngonga pokwa esi komi na yango. Toza mwa récréation soki ya 10 minutes pour ete ba protocole ba installer kuna na se. Sika ba mozole ya papa ezali, papa Rigen na mama kwa kiad pour ete butu makasi esu la biso kuna te. Tuende nujambo te. Kabu ya binati dia bendele vana fulukeno. Ndolo. Bimvuka biantitus. Lubal kwa kulumonso. Ndolo. La
temps de la première et deuxième partie des activités commémoratives de la disparition physique de la conseillère directe du chef spirituel. En l'occurrence, nous disons Maman Suzanne Kiamani, une icône marquante au sein de l'église Kibangis, qui avait tiré donc sa référence le 1er juillet 2021, juste après la célébration du centenaire plutôt de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu Kiamani. Il faut donc préciser dans cette occasion que ce n'est pas la fin de cette journée. Il nous reste encore une dernière cérémonie de dépôt de gerbes de fleurs dans les sanctuaires pour épouse à jamais le corps de Maman Suzanne Wakiadi Kiamani. Ne nous quittez pas, restez-nous toujours fidèles pour ne rien rater. Yo ya
Mungu wa kumwisho mtu na mtu katika furaha kubwa kabisa, kwani na 2001 tulikuwa na furaha kwa kuonesha kama sisi wote tulikuwa na furaha kubwa kabisa kwa kuona kama mtumishi wa Mungu Mama Mbuta kwa Jadi alianza kazi yake tangu mtoto na akakomala naye, kwa kuonesha kama kweli yeye ni mama mwilu kabisa. Alituonesha mifano yake mzuri sana, kupokelea wageni, namna gani ya kupika chakula, namna gani ya kuwa na furaha katika nyumba. Tuko sisi wote hapa Nkamba, kila mtu na mtu eko na ile mama Mbuta kwa Keli alimfanizia. Kweli wa baba na wa mama, tunafika kumwisho. Papa Simo Kimbangu Kiangani anasema kama mtu na mtu ajitengeneze, tunafika kumwisho, kwani tunaanza kuona majani ya miwa, kwani tunataka kufika kumugini. Kwani sisi wote Papa Simo Kimbangu Kiangani tuonesha kama tufuate amri, kazi na mapendo, na tuungane, tukue na umoja, tukue kama vile mawingo, kwani baba apate kututengenezea neno ile anetuaga ya mzuri. Wewe uko katika ngambo ya mubaya, ondoka katika ngambo ya mubaya, upate kuingia katika ngambo ya mzuri, kwa kutubu, kuacha ubaya, kufanya uzuri, kufuata example ya mama ile alitufanisha, anetuonesha kama mama alikuwa mama mwilu kwa vitendo yake, kwa baakte yake, kwa kusalimia kwake, kwa heshima yake. Chakula ikakuwa kidogo mingi, watu wote watakula. Kweli wa baba na wa mama, example ya mzuri banafuataka hayo, example ya
Sisi wote tunakuja leo kwa kufurahisha mama mheshimiwa mkubwa, Mama Suzana, Mama Nkwakyadi, kuonesha kama yeye alikuwa mtu wa huruma kwa mtu wote. Wala tuko naenda polepole kwa kufikisha neno hii na kuchunga kuja kwa baba mheshimiwa mkubwa, pia na familia mzima ya baba Simoni Kimbangu Kyang'ani. Avu mama ya solo mama tozali kokoba kaka malebe balebe na esengo ya biso mokolo mwa lelo ya elongo ya mama Nkwakyadi Suzana oyo biso baso toyebi ya kombo ya mama Mbuta alongaki na ye na mokolo ya le 1er juillet 2021 nde asilaki bango kolonga akendaki penepene ya banzambe na biso po ete akoka kozala molobeli na biso po ete akoka kolelela biso pamba te biso tozali bana yango wana akendaki penepene ya bapapa po ete azala molobeli na biso ya solo ezali esengo soki mwana asali examen mpe na fin de l'année azwi na examen na ye yango wana mama Mbuta asilaki kozwa na examen na ye asepesaki baboti na ye mpe akendaki kofanda penepene na bango po ete akoka kolobela biso po ete akoka kolela mpona mpasi oyo ezali kati na mokili nde mokolo mwa lelo oyo tokosana yango te yango wana mokolo mwa lelo 1er juin tosili kosangana kati na oyo esika na ntina ya kotonda mokolo mwa yango na ntina ya kokumisa elonga ya mama Nkwakyadi yango wana biso banso tosili kosangana kati na oyo esika epai biso bazali kolanda biso kati na Yerusalemi mokolo mwa lelo le 1er juillet ezali elonga ya mama Suzana Nkwakyadi oyo biso banso toyebi na kombo ya mama Mbuta alongaki na ye na mokolo mwa lelo le 1er juillet yango wana biso bana papa Simoni Kimbangu tosili kosangana po ete tokoka kotombola mpe kokumisa mokolo mwa lelo yango wana tokonoka lokola mbula te mama. Wala matondo mingi kweli wa baba na wa mama Kimbangismo ye wala Mbuta Nkwakyadi oye sisi wote tufurahi wa baba na wa mama kwa kufurahi Santa
epa ya tata molimo centre tolandi bandeko na biso ya commune ya ngaliema oyo baniati mabele ya eluselemi na ntina ete ya kolela uta mama akenda ye ake po akende kolobela biso manso tosengi tata molimo centre ayoki tomati na kamba eluselemi tozali polele kasi na nguya mpe na makasi na ye ye azali nzambe alati nzoto tolongola dusi na kati ya bonzambe na ye po ete azali kobombela biso eloko te maemonso batata bauta koloba yango ezali komonana kamba lelo ebengami vivante na monde entier eyebani ete kuna nde place tata molimo centre azwami ngai na otomituna mama kwakedi ye alongaki na ye mpe alongi na maemonso auta mpe asala oyo batata batikelaki ye kasi atali ete na boye tokolonga te kotika ngai nakende akende kolela po ete tata molimo centre afongolela biso ngai na tozwami na esika oyo tosepela na elonga ya mama nkwakiadi kokabwana na ntango wana ezalaki pasi kasi sika oyo ezali esengo pamba te wuta mama oyo abengamaki elombe azongisaki molimo epai ya tata Simon Kimbangu manso na biso ezali réalisé toniati mabele ya eluselemi ezali na ntina mokili ezali na kimia te biso toyebi ete kimia ya eluselemi yango ekotambola mokili mobimba mama nkwakiadi elombe ya mama ye alongi na ye mama mwinu tika ete tokumisa ye tosopela ye bafleur pamba te soki mama mwinu kianga alongi soki mama nkwakiadi Suzanne alongi ngai na yo tobengami mama kingongiste tozali na elonga po ete tata molimo centre alobi ete tolanda ye aveuglement tozali kolanda esika tata molimo centre akolongola likolo ngai na tozongisa po ete maye oyo ye aboniseli biso tokoka bongo kozwa yango kino ntango nini tokozwa kimia tozali komituna tozali bikelamu ya tata molimo centre kasi polepole kwa kuonesha kama tuko nenda kuingia mumuji takatifu ile baba alituaga kama tunajenga Yerusalemu. Kweli sisi wote tutaingia, tuungane, tukue na umoja kwa kufuata example ya mzuri ile walitupatia, walituonesha kwa mama Nkwakiadi Mbuta Nkwakiadi Suzana. Yeye alikuwa kweli femme virtueuse kwa kuonesha kama yeye ni mama mwili kweli. Alionyesha karakteri yake, alionyesha namna yake ya kuikala katika dunia, aliacha maneno
mama Mbuta kwa Kiadi, kwa kuonesha kama wa baba na wa mama tufuate njia hii ya ukweli, tutaokolewa kweli. Kama tunafuata amri, mapendo na kazi, tutakutanishana na Mbuta kwa Kiadi. Wa baba na wa mama, tuungane, tukwe na mapendo, tukwe na umoja, tuungane sisi wote kwa kuonesha kama Mbuta kwa Kiadi ni yeye mwenye kuonesha njia hii. Mama Mbuta alimuonesha, asikulale asikuikale, akaonesha njia hii kama ni ya kweli. Tutapita mwenzetu pia akitufikisha kwa kutonesha katika lugha ya Lingala avu matolo mingi mama safi tozali kaka kokoba na mbundule kitoko pamba te lelo ezali bongo mokolo elonga mama Kwakedi asilaki bongo kolonga na ye nde lelo mokolo ya le 1er juillet ezali bongo 5 ans pendant la disparition physique ya mama Suzana Kwakedi. Ye yango wana epesameli biso elonga pamba te andimaki kokende kozala pene ya batata po ete akoka kolelela biso na ntina mpasi oyo ezali kati na mokili. Yango wana lelo ekomeli biso elonga mingi bazali kotuna nini ezali mpona na nkamba mokolo mwa lelo, kasi ezali bongo na ntina ya elonga ya mama Suzana. Yango wana tosili kosangana awa kati na kilongo na ye na ntina ya kobwakela ye bafololo po ete ebongisami mpo na ye alongi na ye. Yango wana ngai na yo mwana tata Simoki Mbangu esengeli tokangama kaka na mibeko na ye po
furahisha. Voilà. Papa, yeah! Tunaona kuingia kwa mama Moshuna mkubwa. Wala weko na kuja pole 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 kwa kuonesha kama Baba Simon Kimbangu Kengani eko katikati yetu. Furaha kubwa kabisa. Wa baba na wa mama tuko katika kamba ya Miselemi, tuko na furahisha mama mzuri, mama mkubwa kabisa. Mama ndiye anaitiwa mama kwa kadi. Tuko naenda pole pole, tunaona wa mama, tunaona baba Ndwengisi. Baba oye! Baba Fumambaza oye! Mbuta kwa kadi oye! Wala tunaona kutoka kwa baba Moshuna mkubwa katikati yetu, Papa Simon Kimbangu Kengani. Example mkubwa tunafuata kwa kuonesha kama mama Suzana leo anaitwa kama malaika. Tunaona kuingia kwa baba mheshimiwa mkubwa, Papa Mwambanza, Papa Mbenza Andre Kengani, Papa Songa Nzila. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santo na banja programme oyo to wuti na ngona nda kwa Nzambe yango nde ezali ko continuer na biso awa to ye justement po ete to ya kosala dépôt ya ba fleur sima ya dépôt ya ba fleur ndenge to landaki programme kokta ezali na banja ndenge tango nyonso tosalaka introduction tosengi mama Nsimba Bibangi yaka po ete ofongolela biso libondeli yambo tosala dépôt ya ba fleur. Tusamba munkumbwa seye mwana ye mwanda velila tata Nzambi mfumete Yesu Kristo tata Simon Kimbangu Kengani mwanda vela unzambi mwanda velela nge unzambi beto tubantu nge umvangi beto tuvangwa katufana nengeko papa inge kwa kutata kisolokele lukelo unzambi kwako nge kwa kutata dialunga na Kengani mfuluzi yetu inge kwa kutata diangenda kuntima pevya nlongo mama mwilu kia wanga mama nge kimpofela ba mama beno mauntu na kuna beno lukutudila nge mvutu papa Jose diangenda Kengani nge lukutunwanye ne mvita papa tufuka menefa fuleki papa diantete nlemvu ndombele kadikifueneko tuyeni kenyi bizidi beto vanto alako papa muna lumbu kiki le 1er juillet 2026 tuizikemba nkinzi wa mama nkwakiadi mbuta nkwakiadi bonso butukele kumbukilanga mbuta nkwakiadi mama kele beto bubu tu sisidi unu kiki lungi simfuntanu munantangu na papa yekele mpasi muntima kinsanga kadi mvamba nulu kalanga mpasi kanti unu kiki buke nafo mama nungini mama tuizidi kukembesa idina mama tukulombele munangia tukula programe yina te nsukulu bika lokala ibeto ntwadi mama ngewele kala kimpovela kieto ngeze impasi ziwasisili mukati kwa bibundu zimvita mambo mampila mumpila mukati kwa luyalu munteto ya Kongo munza ya mvimba belelele kutudile mvutu mama utudile mvutu mpasi voluvuva mulakala
tala papa Simon Kimbangu kiangani sidi ebeto yeba mama yeba papa baba onsono mama lutu dile mfutu dina mama tuizidi mpasi fo programme hii yakala ya luvuvamu tuka munangiantu kulu na temu na nsukulu bika lokala ebeto ntwadi munkumba seye mwana ye mwanda felela amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre ndenge tolanda ki programme nanda kwa Nzambe yambo la famille sainte nde bakokende kosala dépôt ya bo fleur sima ya famille sainte nde kolanda cabinet sima ya cabinet ville sainte pe collège sima ya ville sainte pe collège la famille élargie qu'on a totalaki famille ya papa Simon Kimbangu, famille ya mama Mwilo, famille ya mama Kiwasisulwa pe Zunga bongo toleki na ba mouvement association pe service pour être tokende mbangu à part la famille sainte peso ba oyo totikali batumi bale bakei kotia fleur pour être tokende mbangu pour ceux qui tolobi ke biso nyonso toleka tokota tokoriske kokoma tilobi na tongo biso batu tozali na ba fleur individuelle toboyi embouteillage landa ndenge bapeseli programme limemia emonana wana tosengi na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre faki tambosa biso pona oyo etali ba fleur. Voilà, tunafika fasi ya kuweza kudepose ba fleur kwa mama mheshimiwa mkubwa. Tunaona famille sainte, tunaona papa Fumwambanza, yeye ule konaenda polepole kwa kuweza kuregea kwa mama mheshimiwa mkubwa, kwa kuweza kumupatia floro, kwa kuweza kupokelea maombi yetu mama Mutakwakadi, kwani yeye alisema kama yeye anaenda kwa baba aketombee ukimya ukimya ukimya. Tunaona baba Fumwambanza, papa Mbenza Ndere Kiangani, yeye ule eko na uliza kwa kuweza kuingia kunyumba ya mama Fumwambanza, ndiye mama Kwakadi Suzana, yeye ule tuko nasikia tuko naona pole pole mama kwa kuweza kutuingiza katika nyumba yako. Kwa kweli tunaona baba mheshimiwa mkubwa kwa kuweza kufungula mlango ya nyumba ya mama Suzana Kwakadi. Yeye alikuwa mama Mwulu Marika Wanga, yeye ule papa Fumwambanza, tata Nsonganzila, yeye ule konenga pole pole kwa kuweza kupeleka fololo kwa mama mheshimiwa mkubwa, ndiye mama Kwakadi Suzana. Yeye alikuwa nasi pamoja, yeye alikuwa kibati na papa Simon Kimbangu Kiangani kwa kuweza kumupatia mikono. Tunaona kutoka kwa baba mheshimiwa mkubwa, papa Fumwambanza, papa Nsonganzila. Tunaona pia kuingia kwa wamama wao wale wako naingia pole pole. Tunaona mama Fumwambanza, tunaona mama Jangenda, wao wale wawili wako naingia kwa kuweza kumupatia jambo, ndiye mama Kwakadi kwa kusema mama wewe ulienda kwa kuweza kutudumu kimya. Tunaona kuingia kwa wamama wako naingia katika nyumba ya mheshimiwa mkubwa, ndiye mama Fumwambanza na mama Jangenda, wao wale wako naingia katika ndani na wanatoka pia. Tunaona
kuheshimia siku ya Mbuta kwa Jadi. Wala tuko naenda polepole, tunaona pia Baba Mwabanza kunyumba ya Papa Jose Rigene. Tunaona pia watoto wa Mbuta kwa Jadi wao wale wakonengia kwa kuweza kuonesha kama kweli mama ulituacha ukienda kutolea ukimya. Papa Rigene, Papa Jose Rigene, tunaona kuingia kwa mama Baba Mwabanza kupeleka Fololo kumbele ya Baba Jose Dangenda. Pole pole tuko naenda kwa kuweza kuona neno kabambi yenye kufikia siku ya leo le 1er juillet 2026. Tunaona kutoka kwa baba mashina mkubwa Papa Mwabanza, Papa Sonia Ntina. Tunaona pia kuingia kwa wamama watakatifu. Tunaona mama Mwabanza, tunaona mama Jose Dangenda. Wao wanaweza kupinga weko nenda pole pole kwa kuweza kudepose wa Fololo yao na kutoka. Tunaona kizazi cha Mbuta kwa Jadi, watoto wanaingia kwa kuweza kupatia mama yetu Fololo. Yeye alisema kama mimi naenda kwa tata kumpatia marapori yetu yote. Tunaona mama Salu Wakanda, tunaona mama Pauline, tunaona mama Bibi, mama Tiwa Sisula, tunaona pia watate wa Mbuta kwa Jadi. Wala tuko naenda pole pole wa baba na mama pia tetoka katika lugha ya Kinga. Matone mingi mama safi tozali kokoba kaka malembe na ntina ya elonga ya mama kwa Jadi. Yango wana tozali kokoba kaka malembe na mwamuzi wa chakwe ferma tiso kusile kikobonisa na ntina ya elonga na ye mama kwa Jadi na ntina yango wana leseki la bango bamate balongaki bazali bongo balongi yango tosili kosangana kati na oyo esika balongi po ete bakende kopundela biso bitumba oyo ezali kati na mokili yango wana biso manso tozali kaka ya eloka wana Pona mayo tobongisaki na pokwa ya lelo
tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santo kasi tobosana te koktai ezali nsima na manso oyo sedi eto wa nzambe tosindika bana bako mosambo tusamba muna zola kwange yese ye kwa mwana ngitata mwanda wavelela mfumo tufukamane vutula funda dia matondo ye matondo kwa beno batatu banlongo wao lulembo kutusisanga muna nthangu za onsono dia tukuluvutu dilanga matondo tuisilinge avinga kiki katu kudiankakako zatula mvuma tukaona mtakwa kyadi ye papa José idia unthangu ifweni mpasi voto avambana beto sutavambana ngekuvambana yetuko muna tukuna vundisile nitu tululombe lwakala yetu ntoati votu tombo kanga muyilusele mikatuku diankakako mbebe ya inene ina yetu lutusisila beno voto akala ngolo muna bisambu imuna tunungina mbulumbu kiambazi kaluvila kane kyoko diau bocho botilombele dakala atu kuna fundisi dezinitu tulilombela kala etontwadi babanzi lampe bana bena mnanzila batakota mukumakia nkinzi mbazi le 2 juillet mana makala muna mama nkifa pavita imakala mpe muna nkaka kinzembo kanguna onsumu nanzila mfumu tombela kala etontwadi ukuva mutilomba mzea mvimba imukatuka dibundu imotilo mzo kwangese mwana tata mwanda wavelela amen bo tomata na likolo pona cocktail Voilà, biso baso to silikola na malamu maloko kitoko oyo nzamela biso asilima ko pesa na biso tokomi bongo na suka ya badepot de fer na biso kati na kilongo ya mama mbuta elongo na papa José Diangenda nde biso baso tokomata kuna likolo na ntina ya komela mwa jipe mwa mai mpo ete tokumisa ya solo mpenza mokolo yango na esengo nyonso mpo ete ezali elonga ya mama mbuta alongi na ye atosaki mibeko mpe alongi na exame oyo bapesaki ye yango wana andimi kokende kozala molobeli na biso esika banzambe na biso bazali po ete pasi toza na okati na mokili ekoka bongo kosila yango wana ngai na yo mwana tata papa Simokimba mokengani esengeli tokangama kaka na bolingo mibeko misala esengeli tosakaka maye tata na biso koyebisa biso pamba te nyonso ezali kati na biso pamba te esengo mpe nyonso ezali kati na lingomba na ye esengo na libota oyo bazali ya nzambe na bango elongo ezali na biso bakimbangiste nzambe akita mpe afana kati na biso kasi mingi bazali kososola ete nani wana yene papa Simokimba mokengani akita na kiti na ye kati na biso awa na se voilà tozali kokoma kaka maleme nde biso baso tokomata kuna likolo na ntina ya makambo kitoko ezali kuna merci.
Local.